liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya nzakumba na nkombo ya nzambi mpungutulendo ya mbanza velela na nkombo ya maweja na ngila akonga mongali tye maunga mbunga pe na bakota nyonso oyo bakoko batikelaki biso bakombo na nguya ya lobiko na biso ya tango nyonso. Moi mwa lelo tozongi lisusu bomo mesano mokolo mwa misato mokolo oyo elobamanga mpwasa na bakoko na biso ete esengeli toyebanaka to mpe toyebaka kotombola lokumu ya nzakomba mpona tozwa accès ya baposa ya bomoto oyo akabelaki biso wuta boyei na biso likolo nse. Donc mokolo ya lelo tozolobela makambo etali la description de lutendeli. Parce que tomoni démagogie ezokokola na nzela ya bakimbangiste masolo nyonso ya mvulusi kimbangu bango babalola mpe bakoma kobeta yango na lolenge na bango ntina yango biso loba eke tozali déterminer lokwa tokute kimbangu wana apesi biso vraie version ya histoire de l'homme noir esengeli totya yango likolo na mesa eyebana mpwasa mpona kobikisa bagénération nyonso kobanda na génération na biso mpe bagénération oyo ekoya nsima ekuta bosolo nde likolo na mesa mpona basala continuité ya kitoko. Parce que soki totali makambo ya lutendele tokomona ete bato oyo tobengi lokwa bakimbangiste bayebi makambo ya kimbangu te me basali fraude na kati ya masolo ya kimbangu bakisi bamakambo mpe babambi bamakambo. Parce que soki totali makambo oyo bango bazolobela biso concernant lutendele tokomona ete kuna basangisi mensonge balobi oyo te kimbangu ntango babwakaki ye na tono na fleuve Congo azindaki na se ya mai mpe bambisi nde mutu bazwaki tono wana na mai na chaîne babimisi yango libanda avant bapêcheur bazwa tono. Nzoka nde biso olobaki wana ezali démagogie parce que tono etikalaka na se ya mai te kasi tono ntongo bazwaki tono na chani metal batia yango oyo tozokobenga babwate d'acide na kati basude ye na kati mpe ava basude babetaki ye bafimbu na mokongo ntina libumu ntina yango tolobaka ete mutu moindo ya mokili mobimba totika tembe toyeba yango malamu ete mvulusi kimbongo anyokomaki solo mpo na ngai na yo tokangolama. Et cette reconnaissance ekopesa biso baouverture ya mobimba ya manso oyo tobungisaki isifika atondimela bosolo wana oyo elekaki elingi olobake yezu asala eloko moko te mpo na ngai na yo loposo moindo ya mokili mobimba kasi kimbangu nde mutu azali messie sauveur de l'homme noir et de l'humanité tout entière. Ça veut dire na monde entier tozaka na messie ka moko ye wana nde kimbangu sikoyo babindeli batripota verité na ye wana babimisi ya biso messie ya moniato oyo lelo bozokobenga yezu kristu. Nzoka toloba yango chaque fois ke yezu azali ekeko un dessin animé mokomo te akobikisa Congo. Le contraire, yezu kristu ye nde mutu acreye basystème ya colonisation mpe ya esclavagisme oyo epusaki bandeko na bango na zuwa oyo bazalaki nango liboso ya bakoko na biso ya kodestabilize to mpe kopanza bafoye na biso mpona tosila bokasi ya nyonso. Biso lobai ke bato lokwa bakimbangiste lokwa bazali bato ya démagogie biso tokotika ya bango espace te mais le contraire tobota mpo tosala remise et reprise na bango parce que bayebi vraie version ya kimbangu te. Bango alobi kimbangu na lutendele ntango babwaki ye na tono étoile eutaki likolo étoile wana ekotaki na kati ya mai après étoile wana ebongwanaki baangelu mibale totuni bango tolobi baangelu oyo bino bakimbangiste bozoyebisa biso ata botanga biso bakombo baange tolukaka toyeba bazalaki ya bato mwindu to ya mindele parce que le mot angelu to mpe ange baeuropéenne mutu bayaki na babete biso masolo ba Gabriel ba Michael kuna ange kabongo azalaka te ange ilunga azalaka te na masolo ba ange oyo mindele babetela biso ange mutu mwindu azalaka te. Sikoyo ndenge nini bino bakimbangiste bokokotisa fraude na masolo ya kimbangu bosangisa yango bobimisa na makambo ya baangelu biso lobi ezali lokuta parce que tant kimbangu mvuluzi babwakaki na lutendele na tono
ezalaki nango na 1921 te, mais so botali Kimbangiste kuna azwa ba jeune congolais en otage kosalisa bango makambo pamba bato bavanda kuna na lutendele mpona kosalaka balosambo oyo ezanga ntina parceke balosambo baosala kuna eza bénéfique te parceke lutendele eza na losambo na yango babengi yango prière d'alliance yango biso tokosala lelo awa donc lelo biso tokolanse tokobimisa losambo ya alliance losambo ya bondeko oyo nzambi mpungutu lendo ya mbanza velela atongaki na bakoko na biso loposo moindo seke bakimbangiste lokuta na bino etika loleka biso te mais le contraire nous sommes là pour vous déloger na kati ya mensonge de façon bozonga sikoyo na mulongo mpona totangisa bino Kimbangu aza nani biso bia aza mvuluzi me bino boye na masolo ya lokuta ya kozipa valeur ya Kimbangu kokosa bana ya Kongo ke Kimbangu aza motindami ya Yezu bo Kimbangu aza motindami ya Yezu makamu so ya salaki ya tono ese abikaki na kata tono wana na kombo ya Yezu absolument rien parce que makamu tout mvuluzi Kimbangu asali pendant 30 ans prison na ye atambolaki nde na kombo ya Nzambi Pungutulendo ya Mbanza Velela atambolele lolenge obino bozo tambola te botie Yezu liboso botie Kimbangu na sima vous n'avez pas l'accès du fonctionnement parce que Kimbangu est supérieur de Jésus mais bino botie inférieur à Jésus c'est ça qui fait notre condamnation et surtout bango chaque fois que mboka ezonyo kwama avant Kongo ebonga esengeli tolongola mensonge o evandi na kati église Kimbangiste parce que ezoko freiner croissance d'évolution ya génération na biso pe soki tosali makasi te ekolandana na ba génération nyonso nzoka nde nzambe bakoko na biso Nzambi Mpungutulendo ya Mbanza Velela atongaka deja bondeko na bakoko na biso uta 1922 na nzela ya mvuluzi Kimbangu pe alobaki ete bondeko wana etikali ya libela na libela ya ba génération nyonso ebanda koya na kati ya mokili donc ba génération des générations to pe ba génération ya bileko ebele yango toye tolobi église Kimbangiste biso tozali na dossier na bino pe bozali na ba compte à rendre na biso pamba te bokoseli mobikisi makambo lokuta wana euti na maboko ya bapapa na bino bapapa dia ngenda bapapa kisolokele bapapa dia lungana parce que batengimisi masolo ya Kimbangu suite ya la corruption balandi bamindele mutu bakangai mvuluzi Kimbangu e bamindele wana peka mutu barelate papa dia ngenda ba enseignement nyonso oyo azoteya na kati ya église Kimbangiste donc c'est déjà fausseté parce que mutu abomi koko na yo to pe mutu anyokoli koko na yo ye aza su na droit te ya kobetela yo masolo ya koko na yo parce que akobeta okota toujours mensonge aolinga koclarifier yo makambo te c'est comme ça c'était passé l'histoire de la colonisation o nyoto toyokaka lelo yo babeta yango na démagogie coloniale parce que babombeli biso bajeune ya lelo toyeba bosolo bacomplike bamakambo bazongisi histoire sima histoire musupusi yango donc mutu mwindu azalaka na baangelu te makambo ya baangelu wana ezali bakimbangiste mutu bazocreye baconfusion mpona kosilisa biso bénéfice ya pouvoir oyo Kimbangu azalaki nango nzoka mvuluzi Kimbangu alobaki ke soki ya ndima ekonyokwama mpona ngai na yo tozala délivre ezalaki mpona tobénéficie na mbuma ya bolamu ya mobimba ya bakoko na biso pamba te banyokwamaki pamba te mpona kopesa ngai nao accès tokutana na bolamu ya bomoto na biso ça veut dire biso tozolancer appel na monde entier pe na gouvernement congolais esengeli badéloger église Kimbangiste na lutendele parce que eza ya bango te batikela biso site ya lutendele mpona toya kosala misala oyo ekopesa ouverture ya délivrance ya Congo pe ya etando ya bayindo banso to pe Afrika mobimba bato Kimbangiste babeti mensonge na masolo ya lutendele balobi ote Kimbangu tanga bimai na tono tanga ke avniati na mabanga edesine etiki bilembo ya makolo na ye mama mwila alambela ye Kimbangu aye kotikela ye na esprit nzoka tolobi na tu bozo balisa eza mensonge parce que na parcours ya baboloko oyo mvuluzi Kimbangu asalaki mama mwila n'avait pas eu le temps d'aller visiter Kimbangu na tous les prisons
banda na Mbanza Ngungu mama Mwilu akenda na Mbanza Ngungu te na prison ya Mbanza Ngungu malgré azaki na bakongo na nkamba mais na prison Mbanza Ngungu atikala koya kotala Kimbangu te parce que ezalaki d'abord permis te que mutu mwindu aya visiter Kimbangu. Le contraire bato bandaki kobanga parce que bakanyo na dossier Kimbangu kombo na yo liwa mais ye alongaki liwa pe alakisaki ke azali likunzi ya lobi kona biso le poso moyindo, ça veut dire au grand jamais tokoki ko comparer na Yesu, au grand jamais tokolo ba ke Yesu ndem tatinda Yesu ala nguya otinda Kimbangu te. Entre Kimbangu et Jésus il y a des histoires différentes dedans. Allez faut ko toye ba vérité wana parce que ba congolais to pe bato moyindo nyonso o balandi histoire ya ba kimbangiste ba kwei na démagogie balobi ote Kimbangu aza envoyé spécial à Jésus à lelo yo et tourner bango mal babimisi na Jésus mutu mwindu ta la fraude tolobi te Jésus azaka mutu mwindu te parce que kombo wana na photo o bamindele bayaka ngo balakisaka biso Jésus ya mundele et lelo biso siko tobotami na justification ya kosambisa bamindele po balakisa biso siko ke Jésus wana azaka nationalité nini na kati ya Europe mobimba pe to tuna bandeko na biso ya batu mwindu nyonso bavandaka na poto balukela biso famille ya Job, baluka biso famille à Jean, baluka biso famille à Luc, baluka biso famille à Jésus-Christ, baluka biso famille à Marie, baluka biso famille à Abraham, baluka biso famille à Élie, baluka biso donc baluka ba famille ba kombo nyonso oyo bosaki tapage ya propagande kokumisa bana Israël. Ça veut dire notre souffrance c'est parce que nous nous élevons les ancêtres des autres, pas des nôtres. Nous avons même Bible, wana ba chrétien bazo tanga, bazo ba reconnaissance. Et zali kopé ça peut revenir à bénédiction. Il y a pas parcours du passé. C'est que biso atoyena Ancien Testament de l'homme noir, c'est différent de l'Ancien Testament de l'homme blanc. Parce que l'Ancien Testament de l'homme blanc, c'est la Bible et c'est ça qui nous fait reculer à tout moment. Puisque nous sommes condamnés, nous sommes liés, nous sommes dans l'occupation spirituelle et mentale. Parce que yeli biso, bonzambe moko boezali importé et outi na Europe. Basali mukanda, babeti masolo ya lokuta kuna na kati, kenzambe atindaki satana meka Job. Babeti masolo ya lokuta nzamba abomaki mokili ya Sodome na Gomorrhe biso bite masolo wana eza masolo na biso te parce que nzambe bandasa mokili oyo na maboma yango te pe akotikalaka koboma mokili te. Mokili eza na faveur ya génération de génération. Donc après biso bana na biso, après bana na biso, bana ya bana biso, après bana ya bana biso, bana ya bana biso, et na ba parcours wanyo sous technologie bando ozala toujours évoluer. C'est que biloko nyonso tozomona bato bazo sala biloko mususu ekosama na ba 2025 2030 nano esalami te mais mutu azalaki déjà autorisé pa na ye moko nzambe ke lobi kuna tokosala pe voiture ezotambola dans l'espace voiture. So mutu moni tango bando omona makambo wana bando okamwa kaka mundela aza mayele mingi ya nzoka makambo wana tout ezalaki déjà proclamé na droit divine vis-à-vis ya ba bien-être nyonso oyo nzako mapesaki biso apesaki accès ya transformation pona to bongola yango na baposa ya biloko oyo ekosepelisa mitema na biso. Donc ekopesa kimia na esengo na bomoto oyo akabelaki biso. Donc démagogie kimbangiste biso tokotikela yango accepter parce que makambo na bango nyonso tolobaki ke biso to négocier na bango te po baza na rien. Mais le contraire toyende ba déposer parce que batei kimbangu na mensonge. Balakisi bana Congo kimbangu te mais lelo oyo ba weleli kokende na lutendele ko yiba isu tono wana ba kena ngo ke changu na nkamba te kimbangu basangisaka na Yesu te kimbangu tono na ifo ezala libanda ya Yesu bino lokwa bosaki propagande ya Yesu bakiangani badialungana papa diangenda bakumisi Yesu vina bango mbati lelo bakufi na place bakeye banitale bana na bango batikali toujours ko élever mensonge wana ya kokumisa ka Yesu. Nzoka soyeba papa na bango balobelaka valeur ya kimbangu mais ti lelo oyo bana na bango pe balingai ba développer lisusu valeur ya kimbangu wana yango siko biso toyeto développer valeur ya kimbangu to jwa tono eza lutendele to lakisa yango mokili mobimba to lakisa ke bon botala mixi na biso kimbangu batiaki ana tono mais makambo isi munene lakisaki babenga yango alliance ya nzambe mpungu na bakoko na biso kimbangu wana abimaki na kati ya tono soudé
bakangi tala libanga munene batie chaîne babwaki na kati ya fleuve Congo mais bamonaki mai ezotoka tono ezindi nango na sa mai après quelques minutes batala bo mai ekomi kotoka loko ozolamba fufu bayoka tono ebimi likolo ya mai euti na sa mai ebimi pouf tono ezalaki soude na sidi na kati mpona mobikisi kimbangu akufa kasi bamoni kimbangu wana azali so na kati ya tono te atelemi likolo ya tono après akiti abandi kotambola likolo ya fleuve Congo na direction ya Brazzaville mpe azobrille lokola barayon soleil akomi nzoto lokola mbodi neti ezopela oyo babengi yango plombe noire so balambi yango sika na desoudrement ya liquide nango bakule yango na forme ya moule yeloko bozosala to nde tokande kosala bakano soki ezwi mwa mopepe moke bokomona ndenge nini akaukaka me azalaka ya sika plombe noire awa tobi totika tembe tobwakisa masonge oyo ezali koaffaiblir évolution ya raisonnement ya bomoto mpe ya bomoi na nga na yo parce que makambo ezolesa biso pongi eza makambo ya yezu eza makambo ya lokuta alibaminde deja bakotisa biso lokuta wana ekomisa biso faible liboso ya makambo nyonso moye to raisonner création eza te moye to raisonner invention eza te moye to raisonner fabrication eza te lelo bato mwindu bavandeli ka distraction ntina bafacebook koloba babétise kodiscute ka mpona bamakambo pampamba ya bamusike mais mundele kuna azosala évolution ya bien-être nyonso tout l'identification ya banature mpe azokota na transformation azose développer à tout moment mais yo soko moto mwindu quand est-ce okolobela matière première bato mwindu bayebi kaka Congo eza riche eza cobalt mais mwana Congo ye mo kutu lem so asala expertise ya cobalt yango te amona yango nanu te parce que gouvernement azali to mpe dirigé par baeuropéenne moye bapesa ye accès ya kozwa matière première eza na kati ya mboka apresenta bana mboka mpo bazala na observation to analyse ya babien-être na bango eza te ale bato bakolobelaka bonne gouvernance nzoka tobi bonne gouvernance ezali Congo ya sika siko Congo ya sika na ye aza na écriture ya sika donc Congo ya sika congolais to akobanda ya classe parce que makambo bozowelela baklasse oyo botangi mbangu yango moto ebongisa Congo te ezali baklasse ya bozoba mpo bozotanga makambo ya bato mosusu mais programme à vie na bino mo bato mwindu na bosali yango te siko nani akoya kosalela bino programme à vie yango kimbangu wana atindi biso na nzela ya koko mangele agomoro toya siko na programme de vie de l'homme noir moto mwindu siko oza na programme déterminé koyeba lelo so olamuki makambo nyonso kosala lobi so olamuki makambo nyonso kosala parce que distraction ya kozelaka yezu aya toloba ezalaka yezu abela malade ya nzoko mokolo moko te akopiétine makolo na ye aya na se parce que soki akiti na se la communauté internationale bantou nous sommes déjà mobilisés pour arrêter Jésus mpe kosambisa ye na bacrime contre l'humanité oyo asalaki abungisi bato nzela ya nzambe alakisi bato basambelaka tata ya biso ozali oyo likolo biso binzambe babengaki tata te en plus nzambe azalaka partout mais mondele asali bafilme ya démagogie balakisi yesu moko ya moniato ya artère cinématographique oyo bango batiaki na idéal ya lokuta oyo bango basalaki ya concept ya moniato ya bakoko ya baeuropéenne babi mokonzi losambo onyo otikeli biso alobi bo prier notre père qui est aux cieux tolobi ezali erreur grave Jésus Christ parce que nzambe azalaka likolo te il est partout mais lelo bato bazoloba te Jésus wana ye ndala fils de Dieu babosani kimbangu le véritable messie sauveur oyo alakisaki mobimba ya nzambe na kati na ye ale moye tokangolama eza te la route est bloquée soki gouvernement congolais ayoki makambo oyo tozoloba te akozala na accès te akotelengana mpe akomona nzela te kimbangu na lutendele sika babwakaki ye na kati na tono biso towangani esika ngo kimbangu na lutendele sika babwakaki ye na kati na ebale biso towangani esika ngo na lolendo na lolendo lendo na lolendo kimbangu akozonga na lolendo na lolendo lendo na lolendo kimbangu akozonga kimbangu na lutendele sika babwakaki ye na kati na tono biso towangani esika ngo kimbangu na lutendele sika babwakaki ye na kati na ebale biso towangani esika ngo na lolendo na lolendo lendo na lolendo kimbangu akozonga na lolendo
ndolendo na lolendo kimbangwa kozonga kinangu na lutendele sika babwakaki ye na kati na ebale bisoto wangane sikango kimbangu na lutendele sika babwakaki ye na kati na tono bisoto wangane sikango na lolendo ndolendo na lolendo kimbangwa kozonga na lolendo na lolendo kimbangwa kozonga. Cela veut dire bitumba oyo lelo oyo batutu bakomba kombata pona to réussir yango to sokola Congo to longola makambo tu oyo todefaki epai ya bapaya anniversaire tozosala lolenga bapaya lolenge na biso moko yebana te. Ça veut dire eza déjà fautif tokozala na accès ya revenir ya bénédiction te ya mbula moko oyo ebakisamelaka mutu nyonso na date de naissance non parce que ovivre na fraude. Nzoka mutu ava fête anniversaire il faut fête anniversaire sikoyo na source ya calendrier na ye. Mais biso sikoyo source na biso bakata yango babloka yango bakreela biso source moko ya monyato oyo eza sans provenance badote nga na tokomi kotambola na kizunguzungu na kibolole nyonso. Parce que tu as un programme, il y a bon moyen de tout le monde, tout l'accès, tout le monde fait anniversaire non déni. Fête à bolingo na yo, o ba on va fêter à Saint-Valentin. Yo posa na ndenge no ko fêter parce que surtout total même dans la cuisine, bon mon il y a la cuisine marocaine, il y a la cuisine chinoise, il y a la cuisine européenne, mais cuisine africaine yeba na katenzo ka cuisine africaine ezali meilleure cuisine. Oye pesaka longévité ya bomo ipe ya bomo to bat na kati ya mokili yango moni na kati ya makambo etali alimentation bakoko na biso basalaki détermination ya programme ya vie na bango bayeba eke nyama misusu babotaka bana mibale misusu babotaka bana 3 babotaka mingi te par rapport à mbisi donc baproclamaki temps ya kolia mbisi tokolia mbisi chaque jour na balégume parce que mbisi azobota ebele asilaka te kasi nyama bande kolia epombapamba te azalaki na baprogramme ya batemps oyo bande kolia nyama mpona kopromouvoir to mpe kosala réserve ya bagénération ebande oya nsima eyakuta mpe barasi ya banyama. Mais lelo oyo banyama basili kosila parce que mundele aprofite azwi nyonso wana na intérêt na ye e mosusu batripote yango babimisi banyama ya clonage oyo bakolisi mbangu ya batransformation chimique ya oyo eza prohibe yango nde bazolesa bato ale bango mo bazozwa sikoyo babio wana naturel bazokende nango bazovivre mpona bavivre longtemps. Anceque toye na alimentation de l'homme noir toboma sikoyo basystème ya basoso ya pondese ya babiloko ebele oyo bamindele bazotinda na Afrique babengi yango produit ya frigorifère. Tobaki eza na 290 sortes ya baproduit ya frigorifère oyo batindelaka biso na Congo pe na Afrique mobimba biloko wana tout ezoko détruire organisme nzoto na biso ezo rendre biso moral faible parce que moral na biso eza surchargé bayela biso moral ya Mahomet aza prophète ya barabe balobi oto ndimaka ke yende mtaza dernier prophète musu aza ta Paris biso lobi lokuta wana kokota biso te barabi boza bana nkasi na biso mito bota bino et pour le moment boza ta na mabele moko te melelo bokomi kotia ba trouble na mabele na biso pe bosali ba occupation territoriale ndeko to loba ngo chef ke barabe baza provenance moko te bakoza pe raste parce que biso mito bota ba ngweta ba mindele bakoza pe raste parce que biso mito bota ba ngo donc race ezaka moko na mokili babengi race noire. Yango nde mutu eza caméléon yango nde mutu esalama na elilingi ya nzambe donc elilingi ya nzambe ezali ntango abi nzambe asali mutu na elilingi na ye elili totala sikoyo couleur nini erepresenta bacouleur nyonso na se ya moi otambola na se ya moi ozala mundele elili no ebima noir ozala jaune elili no ebima noir. C'est ça ke nzambe asali mutu na elilingi na ye. Miza makambo biso tokosutukela ngo te nzambe asalaki biso nde tuko toza bayaya mokili momeme bakotisi biso na buzobo epai baleki na biso il faut siko tolongola démagogie wana nyonso oyo ezokoenvahir biso tozongisa logique des choses ya mobimba ya fonctionnement ya balolenge oyo bakoko na biso batambolaki na yango yango wana nde moto ekodélivre Congo. Donc mpona tobikisa Congo esengeli toboma baeglise nyonso so tosali yango te rien ne marchera parce que tobayike église ezali base ya morale coloniale
Baye déjà que te pour gagner biso to ba séparer biso pour est-ce qu'on a masolo le kuta baye il est vivant, il est ressuscité qui Jésus de Nazareth. Bon bazala de Nazareth biso za posa na été bon ce du Congo azala gawa. Du Congo ce que to lobi que c'est Mvuluzi Kimbangu parce que Kimbangu azali supérieur, il y a Jésus, il y a Bouddha, il y a Mahomet, il y a ba prophète nyonso ya munyato oyo bo sali propagande na kata Bible. Ce que to vandi ba congolais moko ya bazoba bakendi ma idéologie pour na corruption ya mbongo ba minde ba pesi bango kuna lulabour na kananga na 1952 papa Diangenda akendi ma mensonge ke Kimbangu Yesu mutatindaki biso siko bike lokutane ko lekate biso na bino to ko vanda liko na mesa pour na to discuter makambo pe to ko sala kaka remise et reprise pas de négociation avec l'église kimbangiste parce que muta démagogie ba négociation na été. So de bito négocier na bakimbangiste, to travailler na bango ensemble, ba okota biso mensonge. Ale pona ko éviter mensonge wana ezala propager na monde parce que biso to yeko kanga mensonge wana. To tsa siko bosolo. Kimbangu akufa kite, bango bakendi ma cercueil na Lubumbashi na les deux avril 60 baye na yango na Kinshasa cercueil wana yango batie na nkamba izo lokambo katolo bango chaque que Congo avait bon il faut tout la cercueil wana o eza na nkamba ce n'est pas le corps de Kimbangu to ebika boyo kaka biso et mais so boza tembe tali biso te parce que biso to botami atobi que 444 000 livres à ko s'exprimer muto ko pekisa biso ko lobazate eza yo vandi na nkamba kuna okianga liaka mbongo ya moyibe ba papa ya mnende bozolia. Mais si vous avez un biso koto pour n'avoir intimidé biso, Kimbangu va intimider kaete. Parce que tolobi yenda zali likundi ya nyonso. Yende mta simbi fonctionnement ya bon mo inanga na yo. Soko ndenge nini bino koto mso bolo bakwa za nzambe. Soko nzamba ngoka ye wana bozo kosa isusu. Oh Yesu mutatinda ki bon. Yesu su ye wana bolo bakazali mwana na nzambe. Donc tomoni ke mitu ya bakimbangiste na ba chrétien ezo sa malamu te parce que makambazo loba ezali makambu ya bulu yeke. Et c'est ce que tu bêta bango film bois quelqu'un pour na balongo la mensonge parce que mensonge wana ils ont tout fait fonctionnement il y a évolution il y a génération na biso moi été évoluer na la réalité des choses il y a itinda na nza combattre biso na mokileza te toza freiner al to tika na distraction ba musique to tika na ba distraction ozela tango yezo akoya kelelo ko beta nzoka wana eza ba moral moko colonial fausseté. Omilenge toyelelo yo na kombo nzamba bakoko toko kombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo nzamba bakoko toko kombola mboka na kombo nzamba bakoko bakongwa bayelelo yo na kombo Mvuluzi Kimbangu toko kombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo Mvidi Mukulu toko kombola mboka na kombo nzamba bakoko bakongwa elelo yo na kombo mama wanzile toko kombola mboka na kombo nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombo ya nzambi mpungu toko kombola mboka na kombo nzamba bakoko donc biso toyeko sokola Congo ona nyonso ebongwana ya sika pamba te Mvuluzi Kimbangu soki aprometaki biso Congo ya sika alobaki Congo wana ekozala prospère Congo wana bando kofuta salaire ya congolais nyonso yave dit tokozala su na baposa ya kobimaka na bamboka libanda te mpona oke koluka parce que lelo tozoluka mpo bomoto na biso bakomisi yango bonyama bapesi biso assurance na monde de vie à l'hôpital. Or, pour se retrouver ce qu'on a assurance vito yanga na yo esenge tozongela nde notre propre mode de vie. Toko boya mutu te me mutu na histoire na eso boye bolobi Yesu akutana na Satan makambo wana etali biso te wana ezali concept ya bakoko ba européenne nous devons le vérifier. Biso makambo wana ekotaka biso te. Abiso tozoloba esko concept ya bakoko na biso bakutana na Satan te. Bako na biso balobaka te ke o Satan babwaka ye ana c'est parce que tokoluka Satan wana akweyaki na mboka banani akweyaki na France akweyaki na États-Unis pe bamindele baoza juger parce que totuna bango bo tant Satan akweyaka na se ese bakoka bato mwindu bazalaka wapi bako na biso baparticipaka na événement wana te ça veut dire histoire wana eza fausseté biso tokondima yango te tant que tondimi yango eza lokwa moral ya monyato evandeli biso moyen to évoluer eza te moyen to avancer eza te alors toloba déjà que combat o eko se transformer tokomona makambo ebele na ba pasteur bakobima lelo bomoi na ba mukuna babimi
bakoma olobela makambo etali éveil patriotique nzokande bazoyeba te ke na bango moko mpe baza batraître parce que bango nde bafrene peuple bambongo oyo bozwi ya mabonza bozangi création ale bino bozwi kaka bambongo ya mabonza bopesi bato espoir ya jésus akoya alelo jésus azoya te bocomprendre sikoyo ke pasi ezali il faut tobundela nde bosembo ya bomoto na biso me totika na makambo wana ya jésus parce que ezolalisa peuple pongi bino boteyaki jésus bopesi ya espoir ke so tondimeli jésus tokobika me lelo oyo bocomprendre makambo bokomi kokota makambo ya politique éveil patriotique donc c'est que jésus aza nguya te il faut todéposer tobimisa ye na sol africaine il nous sert de rien parce que mboka na bango mo Israël ti lelo atika bitumba bolobaki akufa ye mpona masumu ya bato mpona bapasi esila banda ya Israël na ku bitumba esila te akuta bitumba atika mpe bitumba koka kosisa yango te bosiko bino na Congo botie liboso comme guide na bino ke yene moto akosisa bitumba lokuta na bino tobai deja ke Jésus abela malade ya nzoko akotikalaka kozonga te azalaka mpe mutu te mais azali un dessin animé biso lobota mpona kokanga ye mpe kosambisa ye eza nango ekekwa pamba soki yo bangaka Jésus okanisaka ye nde mobikisi na yo okosi parce que atobi ke mobikisi ezali ka moko kombo na ye mvulusi kimbangu yango biso toyosala siko propagande na ye mpo tokwesa église kimbangi c'est parce que bango basaleli kimbangu na bosolo te batangi ka kombo ya kimbangu bayibi bato mbongo na kombo ya kimbangu me batie kombo ya bapaya liboso tala politique tobenga yango syncrétisme bayaki na tembe po bakabola libota Kongo kimbanzi seleka sukisa makambo bayaki na tembe po bakabola loposo moindo kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa awomboka ya Kongo totikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami kimbangiste akipo na kobebisa bomoto abaindo kimbangu seleka sukisa makambo katolika ya kipo na kokabola bomoto abaindo kimbanzi seleka sukisa makambo misilma ya kipo na kokabola bonde kwa baindo kimbanzi seleka sukisa makambo maikarie ya kipo na kokabola bolingwa baindo kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa awomboka ya Kongo totikala na bomo ya petwase na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami donc maloba kimbangu nde moto ezokokisama kasi ya Yesu ekokisamaka te malgré bakretien bazolinga badiembela na baprofesia ya kimbangu mpo babimisa yango ya Yesu me ezosimba kaka te parce que so tofongoli Bible Apocalypse 2:17 balobi à ce qui vaincra je lui donnerai un caillou blanc et sur ce caillou écrit un nom nouveau que personne ne le connaît si ce n'est que celui qui le porte sikoyo bakretien bazala bango na caillou blanc te me bazodiembela na maloba wana o Bible ezoloba na Apocalypse 2:17 bango balobi eza profesia ya Yesu alobaki akopesa ba o bakolonga libanga moko ya pembe mais jusqu'à présent bakretien bazala libanga te siko bato baye na libanga ezali bano kimbangu nde moto aloba eke akopesa biso bilembo ya mabanga mpona kosignifie ke tozali balongi siko bamessager mobaye na mabanga seke profesi wana ya Bible ekokisami nango te ekokisami libanda ya bakretien seke eza maloba na bango te bango mpe bayibaki maloba wana à travers basakoli ya bato mwindu bake batie yango kuna bachange yango identifia balobika apocalypse mais tolobaka déjà ke l'apocalypse ezali makambo eutaki na ba premier astronaute oyo bakendaka na sanza baserment chimite bamonsieur Luzandier badonatier bato badécouvraki makambo espace ntango bayibi secret spatial epai bakoko na biso bakei na yango à partir ba 1883 1900 tina 1903 nde premier avion esalamaki na monde entier tolobaki ke avion wana esalamaki na Congo moto asalaki yango un savant noir babengi Koko Libenge et ye moko aprouvaki l'expérience amatisaki yango na espace kuna na likolo 14600 km maintenant bamindele bayoki kozwa yango mpona batrike mayele wana bakokaki komata 14600 km te dans l'espace basukaki na ba 14000
400, 14 200. J'avais dit, moutou moutou aleki munde na maele, mais moutou moutou lelo maele nezo banate parce que aza dispersé. Mais bah côté c'est bah programme moko boya moniato ba moral moko boya moniato les moyens a fonctionné na propre bon moto na ezate allez a comme si qu'on a divagation ya ba moto belé ezingiye suite ya ba mengo o ba pesa ye allez et comme tu so trouble tozo yebate place nini o passe na biso route ato ba yeba ndeko to sosola parce que kongwa si kakala mingi te tolingi tomona toza deya na kati ya parcours mais tolingi tomona siko kongwa sika balobaki eza mboka bisengo ezali Congo oyo ekolongola makambo ya Jésus ekolongola makambo ya bakimbangiste parce que eza makambo ya lokuta ekolongola makambo ya babuda ekolongola makambo ya bamusulman ekolongola makambo ya bamaikari ekolongola bareligion tout eya kovanda na Congo eza poubelle te ya koyambaka n'importe quelle morale donc biso tobotami pour abolir tous ces morales oyo ezo koaffaiblir peuple congolais to pe peuple africain tout entière totia sikoyo notre propre morale mwana Congo yeba sikoyo ke nani abikisaka ye bakoko naona ngambo babikisaka biso c'est pas Jésus c'est pas Élie c'est pas Jean batwana tout bazali bato démagogie pe basala eloko moko te mpona nga na yo so toyoki nde tobikisami so totie tembe parce que si la ça va augmenter jour et nuit. Alors biso tolobi makambo lutende tolobi bien que église kimbangiste bolimbisi zula biso tono oyo déplacé na lutendele olingo ke chango na mise na nkamba biso to boyi sorti ya tono wana foye ba ke miloko to kimanga tikaki mena eza contrôlé par la communauté internationale bantu biso ye to yeko sala évaluation ya bilembo nyonso mvulu zatikaki il faut to présenter yango na monde entier batombola pe lokumu na ye parce que bino bozipi lokumu akimbanga batiaki na croix le 3-11 mois 1921 le 6-11 mois 1921 il était ressuscité bolobeli yango te bino bolobelaka ko kolo Yesu asekwaka bino bomonaka ese papa diange ndazaka ntango Yesu asekwaka boma solo na bino bokoma obetela biso bozwa yango wapi eza démagogie Yesu asekwa te ezali mensonge c'est Kimbangu qui était ressuscité le 6-11 mois 1921 molili ekotaki monde entier bilembo etikalaka na matadi na kan rejaf yango ntango asekwaki na le 6-11 mois 1921 na mboko babengi mbata lelo babenga mbata kuluzu abimaki bango na matadi mayo wana na 1921 après matadi mayo asalaki nini asangisaki bato wana na matadi mayo abengi koko matadi kibala koko kibala ayebisa lobi naloni nzeta manga na entrée ya lupango matadi mayo natiki elembo ya bana o bakoya kosala continuité ya programme ya bisika bakoko na bango basukelaki alobi suni alobi esika oyo ezali kilongo esengeli boya bofongola 4 portes ya ekuke oyo bakanga to ya ndako bakanga ezali est ouest nord sud peso bofongoli yango musala mosusu tokosala tokocumola sikoyo ndako wana tolongoli beton oyo bazipa libulu ya koko parce que toloba yango ke na matadi mayo biso tobundisaka église kimbangiste te tobika kimbangiste nde moto azofrene Congo parce que matadi mayo ezali lieu sacré ya grande puissance de gloire ça va nous libérer en tout et si sa guerre ya est na Congo et si ça va makambu tout otozomone ko changer monde entier ezali esika oyo 65 prophètes noirs balimwaki na 1717 ezalaki premier marché mondial des esclaves babengi yango marché mpungu sikoyo babandeki koya kozwa baesclave bazwi bino na misu Kinshasa baoya bino place wana matadi mayo baotya bino wana bakezwa sikoyo transport na boma baye na transport wana sikoyo bakozwa bino bakati bino mai bokembala moko babisu baoke barome bamema bino mikili ya poto bato baosalela bonzambe bandomema bango direction Italie na Rome bato mosusu mpe bazalaki ka basavant ya kocreye koinvente bamosusu baokenda bango bamona ba-États-Unis. C'était comme ça, comme c'était la répartition de colonisation et de l'esclavagisme. C'est quand on calcule le nombre des esclaves au Bakoufaki, bah contenu tout au Baminde bah paye ça, et ça mensonge parce que bah dossier mususu est caché.
Tope eza en cachette. Siko cahier de charge ne mutu akochumula lokuta nyonso wane bomba maki pe bayinda mokili momba bakokangolama na bosolo ya mobimba ya bomoto na bango. Asi volus kimbanga lobeke foto longola libulu wana beton wana po libulu etikala poele mupepe bakoko ebimaka teke place wana matadima yo bakoko wana to balimwaki lisanga babelelaki nzambi mpungutu lendo ya mbanza velela mbala moko mupepe ye lokwa bakanga bango na kati ya bakesi wana nyonso epanzana na mupepe ale bakoko wana balimwa bango nyonso tu na tourbillon liboke mabele efongwami bazindi na se ya mabele esali libulu ezanga profondeur siko libulu wana ekoma kobimisa mupepe wana soki ebimi ekuti yo obongwanaki mpese okendaki koloka na butu soki okutaki na mupepe na ntongo mpe toya okuta otikali mpese me elongi efundike te oyo elongi ya intel ama mindele bamona esiko ke libulu wana mupepe ezobima libulu wana ezokodétruire bamagie nyonso bango badoya nango mpona kodomine mutu mwindu esenga esiko babloke place wana yango bayaki na reconnaissance babloke place wana roi Baudouin akendaki wana kotia première pierre na matadima yo 1958 sous la complicité ya bapapa Diangenda na Mobutu. Yango tolobaka papa Diangenda azalaki mosali na nzambe te, c'est un sanguinaire parce que avant ya na Mobutu tango totanga banombre bato ya bomaki na Mobutu bomona ke yende mutu a trahi Kimbangu parce que alingaki te vérité Kimbangu yebana pe a poursuivre batutu o bazalaki na vérité Kimbangu wana atie bango mal à l'aise bamisu bake bakomi ba pe valongo donc bato wana nyonso bapapa na nyonso bekiri wana to lelo basali ba groupe de réveil o bakomi na bape valongo baza bato bauti na kati ya bamakambo bayeba basekret mais tant choc eyaki ya chasse à l'homme koboma batu de façon vérité Kimbangu wana ebombama bazotika nde batu o bakondima démagogie ya kosangisa Kimbangu na Yezu bango wana nde mundele azopesa siko financement po apropager mensonge wana ekota bulu yeke na histoire ya Kimbangu. Amsol ba église kimbangiste biso toza na rien à négocier avec vous mais le contraire ezali remise et reprise parce que boteyi bosolo ya Kimbangu te bana Congo lelo yo baza na ignorance ya koyeba koko na bango makambo asalaki likolo na bino bakimbangiste po bokoseli ye makambo bobimi bofonde famille bolobi Kimbangu abala azali na mwasi ya noko na ye mama mwilu tobi te mama mwilu azali mwasi ya Kimbangu te mama mwilu azali na mobali na ye kombo na ye papa kapata kupenda azali bisingombe ye mo pe mama mwilu azali bisingombe nzoka tolobaka ke bangombe bazali batu ya Équateur bautaki Équateur bazalaki esclave ya mindele bazalaki ba géant pe mindele bazokanga bango na Équateur mpona oyosalisa bango misala ya bandako ya ndele na niveau ya ba Congo bamisu mpe bayaka na ba travail oyo ezalaki ya ba chemin de fer ya Kinshasa ti oyo tozokobenga lokola Boma alelo batikala kuna bakoma pe tribu moko ya ba Congo bakoma kosa biso ke bango nde bazali bana Kimbangu nzoka tobi te Kimbangu babotaka ete Kimbangu pe abota te Kimbangu n'est pas le père de Diangenda, il n'est pas le père de Kisolokele, il n'est pas le père de Dialungana, ça veut dire famille wana ça n'a rien à voir avec Kimbangu basalaka nde relation Kimbangu asaki relation na papa o aboti ba papa Diangenda na tata mwasi ya ba papa Diangenda komona ye mama Kinzembo alisiko bango ba fabriquer famille wana sous complice ya ba belge ba tripoter siko makambo basali poison encadonné et cadeau empoisonné ba ye biso siko kotikela biso makambo lokuta oyo e ba ndoko tout sabiso ernion sous moyen to bénéficier mobimba ya bolamu ya ba travail o Kimbangu asalaki ezate nzoka nde ya lobi anyo kwa maki pona ngana oto buka mbuma ya ba tragédie nyonso bango batambolaki na yango. Yango tolobi ke biso siko tobota mpo to récupérer lutendele tozwa tono wana taboke tyango na mise na nkamba biso bayeya droit ya Kimbangu tozwa ya tokobotola tono wana na nkamba tokozongisa yango na place ezalaki na lutendele e place wana tokotonga yango na forme tono ekotikala wana tono ekokoka ekota na mise te na mise fo boluka biloko bocha parce que bino boyebi bokoko te alokwa bosali mise bokezwa biloko ya ba Jésus ya ba Moïse biloko ya ba Abraham o bobetelaka tolo bocha yango kuna po bolakisa bandimi na bino ya Kimbangu boko précipiter na ngote donc bino bozo précipiter na makambo ya Kimbangu mais bozo ngolakisa vraie version ya Kimbangu te bozo beta nde démagogie yango tobaki toko dévoiler bino jusqu'au delà
mutu akobangisa biso te mokili oyo ekoningana parce que bandimi tu bakokima bino ntango bakoyeba verité ke botambolaki na kimbangu te me bodiembelaki nde na bilembo ya kimbangu yango bokomi koarrache mbongo mpe mbongo wana epesi bino kizunguzungu bozoyeba eso eloko bokosala nango te donc biso toza na dossier ya lutendele tolobi ke bafraude ekoti ebele na masolo ya kimbangu yango toye kodementir. Kimbangu n'a jamais connu Jésus. Kimbangu n'était pas le mari de Maman Mouilou. Ezali démagogie. Il y a ba Congo o to bengi loko la ba bisingombe. Ba traître, ba pesi Kimbangu mu Congo melelo ba komi ko welela. Bilembo Kimbangu pona ba arracher mbongo to lobi ke toye bo sala biso bilan ya mabonza oyo bo bando ko jwa bande église Kimbangi se salamaka na 1968 jusqu'à nos jours, vous savez, est-ce que vous avez vie sociale à peuple congolais? Vous avez mis ma boumout. Vous avez mis ma tapage au Kéba potot. Est-ce que vous avez mis ta écriture congolais africain et banaba dopé c'est l'empé ba diplôme. Mais vous avez dit la kaka oh mandombe za binote. Mandombe zali un congolais a vu révélation na bimisi écriture wana mais écriture wana to baki to ko mesura on a tableau na chikongo et kokweya. Parce que ça na sens ya vous à l'écriture té. Yango lelo bozo ko développer na yango te basi na arithmétique nango eza soustraction nango eza addition nango eza multiplication nango eza division nango eza boza na ba université na ba bongolo kasi botangisa mandombe poto ndima binoti mais biso siko be école nyonso otoye ko sala na Congo pe na Afrique mon bato otangisa alphabet na chikongo l'alphabet qui a 23 lettres alphabétiques et congolais goyeba écriture oté aza congolais te bo mutu faut ta mon écriture na yo ayo moko donne dans écriture chinois, anglais, français, arabe, mais yayo moko yeba na raté, on se justifie à répéter, on se sent à rapper mal à l'est. D'ailleurs on a dit que monde la c'est là finzo kaya chez commerce, donc yo tant alphabet français 26 lettres, mbongo ezo bimezo ke on voit sa France. France ça la ba cop, yango azwa mbongo partout, azo bénéficier na sima mukongo nanga na yo, asko faut to casser ba madusu wana. To esko to sala kelas. Hélas, moi na kongo otanga calendrier nae. Moi, je suis un espace. C'est le concept de Bakoko. Je suis un likolo. Moi, je suis un moi. C'est le savoir de Bakoko. Je suis un défaillant. Je suis un européen. Je suis un européen. Parce que je suis un africain. Tout le pas européen. Je suis un européen. Comme c'était là, mais ils ne parlent jamais de savants noirs. Parce qu'ils ne sont pas connus. Or, en réalité, Nyonso tozomona c'est créé par les savants noirs et tous ces savants noirs là leur histoire c'est caché par les blancs ba changer ka ba identifier ba précipiter ba lokumu ba savants noirs wana ba tia ngona ba kombo ba koko na bango ya siko biso tozo se retrouver te toza nulle part pe tozo ebate banana ngo o ba bandaki kibobiso ya on volus ki manga yo ki mawa na génération oyo apesi biso siko yo sango elamu oyo ko bikisanga nayo. Yango to loba chaque fois que to ke matadima to kende po to fongola bizibele ya mina to chumola ndaku wana to longola beton wana ezipa libulu na biso libulu etika la polele mupepe ane bandoko bima parce que makamo mupepe ane yango ba mindele ba kosi bino mupepe ya kaina siko banda to vanda tilelo na génération biso na to mona biso mupepe ya kainte mais bon mona bazoba lokwa ba frère Patrice azuka masolo ya lokuta ya démagogie mbala moya komo oyembela kayen yo frère Patrice yo mona kayen masolo ane kota ki na fraude to ko bimisa yango na ba cerveau na bino parce que ezola lisa peuple pongi moyen raisonner technologie zate akomika ko beta masolo akaye na bel so masolo na to lobi existant na ngote parce que to kuluka to yeba munde la tsabi so kaye na bel ba vanda ka wapi ba kona so ba vanda en Égypte ba tonga ba pyramide ti lelo trace na bango eza c'est qu'il faut trace pe akaye na bel monana ya d'un FP fo monana po biso to yesiko na preuve à l'appui ko laksa mutu mwindu source ya kiboye peto ko laksa bilembo nde to zolo bake kimbangu bachake na tono na lutendele to ko lemba te to ko panzaka sango wana ti église kimangisa ko kufa parce que abombi makambo ya kimbangu mvuluzi kimbangu atiki ba trace belé mais ba trace na yeba na raté suite ya église kimangisa parce que ba baza ba traître bazo wela ka ko liambongo na kombo kimbangu ko vimbisa mabumu me bazangi ko yeba misani ba ko sala na mbongo bango bazoyiba ba congolais donc biso siko toye na vie sociale toye to moni ka kimbangu na mbongo oleka mokili mobimba esenge siko to organiser mbongo wa kimbangu wana po ebimisa siko salaire ya tous les congolais tous les africains
fois azwaka salaire vis-à-vis ya bomengo oyo nzambe apesaki ye. C'est ça oyo tozoba kongo asika. Kongo asika eza te ovandi kaka na bakidiba o te yesu akoya oya ozwa okende wapi. Banda bwanda olobaka koya oya ozwa bato ti lelo basika te nde bakufi bamari misambo bakufi bango na koki koto bakeyebani te bosiko yo moto otikali lelo yo mpo ozozelaka yesu aya kozwa yo kasi oriske ti okokufa yesu mpa komonana te parceke tobi azali dessin animé ekekwa pamba akobangisa biso te kasi biso toye mpona kodeloge yesu kodeloge bakimbangiste pamba te tokomprendre ke bazali bato ya démagogie. Mawa mingi mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso mvuluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesage na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa mingi ndeko na baindo bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso kimpa vita ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesage na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe natobi mvuluzi kimbango ayoki mawa yango atindi biso bilenga nkoto mibale mpona tokangola ya Congo mpe tokangola Afrika mobimba. Natobi ke lutendele ezali lieu saint d'alliance esika nzambi mpungutu lendo amanza belela tongaki bondeko na bakoko na biso ya kala ya yambo mpe ya ebandela mokili ke akotikaka jamais biso loposo moindo na kati ya kotelenga na kati ya kozala na biso libela na libela ebondeko yango ezali attaché na cordon ombilical to pe singa ya motolo ya bagénération na biso pe bagénération nyonso ebandoko ya na mokili seke ezali attaché bondeko wana na singa motolo ya bagénération tout oyo ebandoko ya nsima na biso bagénération wana ekoya eza toujours na attachement ya singa motolo wana ya bondeko wana yango lelo sikoyo tozobeta losambo ya alliance mpona tolakisa bakimbangiste eke boza na losambo te elingo bake place wana eza bino te fo bodepose parce que depuis bovanda na lutende ti lelo eloko ya malonga bosala kuna eza te kaka kodeforme histoire ya mobikisi ole bolakisa meme gouvernement ke tala mobikisi asala ye makamu isi awa batya mbongo totonga place na lutende toprotege tono tala politique na bino bato mayele mabe boweleli boteyi bato tono te me bokimi mbongo bokezwa tono te bino boloba yezu mutu atinda kimbango kolo yezu mosokozo kombo apete yezu nini yango obino bozolobela po yezu mosusu aza kuna na kimbangista ya mutu mwindu komona ye dialungana abotama le 25 mai 1916 sokolokwa bino bocreye yezu soi-disant dialungana komi yezu bato mwindu tolobi ke lokutano ekota biso te parce que boloba ye déjà que église de Jésus-Christ est sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu bolokwa Kimbangu aza envoyé spécial à Jésus bolakisa biso kombo ya Kimbangu na Bible bokomi okosa o te Simon wana balobaka na Bible ye wana Kimbangu te Kimbangu mpe komona ezali Simon te mutu tu azobenga Kimbangu Simon ayebi Kimbangu te parce que Simon tolobi ezali colonisation ye alobaki nga kombo na nga mvuluzi Kimbangu jantungu na kialwenga seke mwana Kongo tout po abénéficie pouvoir to revenu ya misala nyonso o Kimbangu asalaki esengeli totia bosolo na eli koona mesa mais soto tambo elolenga bakimbangiste tokotelengana pe tokomona chemin te parce que boyebi yango bien que Kimbangu était arrêté par les missionnaires catholiques par le missionnaire protestant par le gouvernement colonial belge pe américain bazalaki association ya bamindele ya monde entier na barabe na kati bon lelo sikoyo bino bozongisi esusu na rang ba chrétien bolobi oyo te azalaki chrétien non vous êtes des traîtres parce que muto bakangi ye pa bachrétien bacatholike bakangi ye pa baprotestant bakangi ye pa barabe il faut yeba déjà que bagroupe wana nyonso bazalaki contre ye par rapport ya message oyo bandeki kopesa c'était très différent ya bango mais ndeni lelo sikoyo bino bokokotisa na makambo wana ya yesu ayango lelo bozopotana
moi bobi meza te bokuta nde na film wa kekele parce que tobaki 2020 ozali duso atonga muta okima buzo bana ete buzo bo bosalaki ekoyeba na identité na bino ata bobomi kombo ya église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu mais tokanga bino ka parce que bobimisi Jésus musuku na bolobi diange ndaza mwana Kimbangu dernier fils abotamaki na 1918 Dialunga naza mwana Kimbangu deuxième fils abotamaki le 25 mai 1916 Kisoloke naza mwana Kimbangu selon lokuta na bino bolobi abotamaki na 1914 bon siko Dialunga na o aza mwana Kimbangu ndenge ni lelo bo transformer akomi Yesu bon Yesu obino bokoma na mire église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu eza Yesu ya bamindele ou bien eza Dialungana et si kasko bozo tia bongo ya peuple congolais na bulu yeke yango na yango tolobi ke toye kosiko la Congo toye kolongo la buzo ba nyonso o ezoko zongisa Congo sika de façon to libéraliser o tozo benga kwa kabosh ya mutu mwindu nyonso aye basiko importance pourquoi batinda yo na Congo pourquoi batinda yo na Afrique eza batinda yo na Afrique oza la retarder na ba masolo lokuta ou bien yo pe faut obeta propre histoire nao donc ya moto bana manaka na biso mukolo lelo to bibia ke Kimbangu tonga lo mwana matadi mayo abenga yi roi Kibala asolola ki nae 1921 atike elembo place wana nde ake na lubwaku amemi su batu kolakisa batu lieu ya chasseresse lieu ya kolongola chasseresse na kati ya mboka na biso ezaka na lubwaku kuna eza esika bamfumu ya toute l'Afrique babandaki kosangana na ba 1570 a partir ya lubwaku baye koklande na lubwaku barate ye ake na lutende nde bayaki kokanga ye wana meta bakangaki na lutendele batie na tono babwaki na kati ya fleuve Congo mai bandaki kotoka donc mbangisa kosa yo te masolo ya bango bazobeta ezali incomplet fo botunaka bango bien Kimbangu na lutendele ezalaki dati nini parce que bango bazobeta masolo ya lokuta o te Kimbangu azali na prison Mbanza Ngungu ali bamindele bake bazwi yesu kuna baye na ye mbala moko na lutendele te ayaki bongo te Kimbangu azalaki na prison ya Mbanza Ngungu asalaki makamu si abetaki loboko na mesa mese pasukaki ya juge aussi en 4 morceaux to pe 4 parties Kimbangu abimaka yebisa bamindele ke mutu mwindu oza mundele oza mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maele ya makamu tout obozo prouver mutu mwindu à la longue mutu mwindu oza libre ya ko démontrer capacité ya maele bomoto na ye bamindele babite mutu na yo sa bien te bakangi ye bakotisa ki ye na l'infungie bazamba ki santu nde bapasola ki na mutu ti na libumu ezaki le 3/11/1921 bamoni cerveau ezate michopo ezate biloko tout ya kati dispari nde bayaki ko fabriquer croix wana ya nzeta bois noir ya 9 mètres nde batiaki ye na croix wana baketi yango na mbata et na mbata kwa elimwaki te me Kimbangu était disparu na croix na le 6/11/1921 nde abimaki siko na matadi mayo apa bandiko bunda ya mindele kuna meso hôtel bakimangisa bazo sauter makambu bazo betaka makambu ko Kimbangu asaki 30 ans prison mais bazo succès ya biso ka limite ya Kimbangu na ba Congo zoka to bite Kimbangu asuka na ba Congo te na ba Congo kuta sala ku mwa tamuke ba prison o kote kuna tangwa sisi pa kwa ba Congo bimena Kinshasa banda ki suko bunda na ba mindele akote ba prison ndenge na ndenge tanga sisi na Kinshasa ba memene Équateur na be kafela ba befale ba mokoto ba ingende ba makanza ti ba lexeke ba lisala ngomba ba manyema ba kindu ba bunya ba butembo ti ne ba kina osuka na katanga mais faut tolo ba bosolo pour na génération et comprendre ligne de conduite ni mobiki satambola ki na yango mais soki lelo yo to tie démagogie na histoire ya mobiki si to kozala condamné nde lelo ba kimangiste ba komi condamné ba zo ba su eloko ba place ba robimela te albatika lika na ba aventure bomoni kianga na ye wa komi nzambe yo komi nzambe ne kaso komi nzambe la musa papa na odi angenda bobenga ke fumu alongo bokosa yebiso na no fumu alongo yende mwana Kimbangu akufi apesi solution te makomba Kongo etikali kaka kolela lela Dialungana mususu aye a remplacer oya komi Yesu ye wana akufi asisi pasi ya Kongo te alibatiki yo mwana bango o développer sko démagogie yo sko yo kosa batu ke yo zanzambe makamu sini oyo sala
bando ozwa trône wana boza minoka ndenge moko nde bapapa mino bando yiba mbongo bino bozwa mbongo bokoki etanga baklasse na poto mayele wana ka yango ya botika ye nango bokoevolue te boza mayele ya kodevelope Congo te yango tobike Congo asika bokozonga na bank mpona boyekola sikoyo kie kimbangu parce que kimbangu bino boprecipitaki ezalaki ya démagogie ya moyibi ya bapapa na bino yango wana omoni bazipi kimbangu bapesi lokumu na bana ya Israël vous êtes condamné. Kilumbu kwiza mpeva Kongo banani bamona yo bandambe bamona yo Kilumbu kwiza mpeva Kongo banani bamona yo bandombe bamona yo yaike mbwanzambe kembo banani bamona yo solo bandambe bamona yo yaike mbwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza banzinga banani bamona yo bandambe bamona yo yaike mbwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mbwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza bankaka banani bamona yo bandombe bamona yo yaike mbwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mbwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio Kilumbu kimosiki beni sukola ntima Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio Kilumbu kimosiki beni sukola ntima Yange sukula mabanga mame sukula mabanga mame Ailwe nisi wa monao Yange sukula mabanga mame sukula mabanga mame Ailwe nyisi wa monao Totombangi muzulumbangi Maoso matuvanga fumunzambize imo Bakaka babanzilanga mvuluzi kimbangu kakwizako Kwiza kaka kwiza sambono foloso Kembo kembo kemwanzambi mpungu Kembo siwa solwa Kembo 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 maweja Kembo siwa solwa Nzaya yoso kembe la babo bakwikila munzambia mpungu tulendo Kembo kembo kembwa onya shongo Kemba siwa solwa Solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzakomba olenkumu Nzambe ya mvuluzi kimbangu Tokumisi kombo na yo likolo na nyonso Pamba te otongaki bondeko ya solo elongo na bakoko bwa biso loposo moindo Pona biso to sepea na bolamu ya kombo na yo ezanga suka Tobeleli yo na kombo ya milimo nyonso ya petwa Oyo babundelaki bosolo ya kombo na yo Babundela biso na mikakatano manso ya bomoi pe ya bomoto bwa biso Batondisa biso na nguya pona tobebisa misala nyonso na soloka Oyo ezongisaka biso sima tango nyonso Boza na biso elongo tango nyonso lolenge nyamolo ibanza Alakisaki bilembo ya bondeko ya bino elongo na ye na nzela ya mobikisi na biso Mvuluzi kimbangu jantungunwa Bachaki na kati na tono pe acide babwakaki ye na ebale ya Congo Kasi bino botelemelaki kufa wana ya mbalakata pe bozongisaki ye kati na bomoi Tina yango biso tobeleli bino botelemela bapasi ya bomoi pe ya bomoto bwa biso bato ya lelo
pona biso tokokisa mokano ya manso bolobaki na kombo na biso bakitaye na bino so lomvuluzi kimbangu kya lwenga dia ntungunwa onyokamaki mingi na eleko ya boumbu fimbu na mukongo pe na libumu na etando ya lutendele pe bipai na bipai pona kokangola bayindo banso bamiyeba oyo bazali tobeleli yo na peve ya Kongo na tina ete okangola bomoi pe bomoto bwa biso batu ya lelo mobimba pamba te onyokwamaki mingi pona biso tobuka mbuma ya bolamu na bino bakoko bwa biso bonyokwamaki pona libota oyo elongwa kati na kotelengana pona tosalela bomoto pe bomoi na biso na lolenge ya nzakomba solo yango wana botongaki bondeko ya solo elongo na nzakomba pona elanda singa ya motolo ya bakitani na bakitani ya bileko nyonso o bakoyingela nsima matondo mingi na nzambi mpungutulendo ambanza velela pamba te alingaki bakoko bwa biso yango wana atongaki bondeko ya libela na libela pona biso tosepela na manso mapesamelaki biso na nzakomba solo pe manso oyo botikelaki biso na ntina ete tolengela boyei bolamu ya baye bakoyingela na nsima na biso matondo mingi na bakoko bwa biso pamba te balingaki biso bato ya lelo yango wana baponaki biso na bilaka bwa bango mpona tokokisa mokano ya nyonso oyo boyokanaki na nzakomba mpona bondeko wana endimama na mokili mobimba eloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso oyo tobungisaki kombo na bino elongo na nzakomba ezala na biso butu mpe moi mpona kopesa moko na moko likabo mwa ye pamba te bolobaki ete lokola bino bonyokwamaki biso tokonyokwama esusu te kasi bokofongola biso misu mpe botondisa biso na nguya mpona tobebisa misala nyonso ya bolo na ntina ete bomoi mpe bomoto na biso elata kimia kati na mokili kati na kimia ya kokoba yenda ya bisika oyo bino bosukelaki etikala se bongo bongola meso mwene oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswaye na kongonza na libumu totondo mpona mvuluzi kimbangu mpe bakoko banso bamikabaki mbeka mpona kokangola libota oyo totondo mpona nzakomba mpe biso bilenge akoto mibale na bilenge oyo bakoyingela nsima na biso mpona kokoba yenda na bisika biso tokosukela pamba te biso toyingeli mpona kokoba yenda na bisika oyo bakoko basukelaki mpe totombola yango eyeba na pwasa ete bakoko na biso bazalaki na nzakomba elongo mpe atondisaki bango na bwanya na mayele ya kolakisa munene mpe lokumu ya nzakomba na kati ya bikelamu yokoyoko oyo yakabelaki biso uta boyei na biso likolo nse totondo ezali esengo mingi nde tokutani isu mokolo ya lelo tozolobela la description ya lutendele ezali lieu sacré ya bondeko ya bakoko na biso elongo na nzakomba pe bondeko wana ezali attaché na cordon ombilical ya bagénération nyonso oyo ekoyingela na nsima na bagénération tu ebandoko ya bondeko wana oyo nzakomba atongaki na bakoko na biso uta etando ya lutendele ebando kolanda bagénération nyonso pourquoi tolobi ke lutendele eza lieu saint d'alliance to mpe lieu sacré ya bondeko oyo nzakomba atongaki na bakoko na biso parceke kuna nde bamemaki mvuluzi kimbango mpona basanfinir na ye da bakei na ye kuna babi lokola tobomi ye na bandenge nyonso bande etando ya bakongo azokufa te alitokisukise sikoyo na ba grand punition batie na kati ya tono bazwi acide babwaki kuna na kati ya tono me ava batia na kati ya tono babetie nanu fimbu na mokongo ntina libumu 120 fouet siko moto azwaki fimbu mpona yo lelo okoma libre malgré liberté wana nozwi yango nyonso te tozokende mpona tozwa siko liberté wana nyonso parceke jour et nuit makambo ezochange me biso towangani motu wana oyo anyokwama ye mpona ngai na yo oyo babetaki 120 fouet oyo batiaki na tono mpo baetufe ka vi na ngai nao me ye abundaki na gouvernement colonial azalaki ye moko bango na minduki me bakokaki ye te me lelo oyo
bozipie bolobi o Yesu nde mutatindaki ye te tokoyoka na bino te. En plus de cela bokomi kowelela bilembo na ye place avandaki na Dodoma na Lingwala na bolakisi ba congolais te na boteya yango te bino bozoteya na Bible. Mais biso lobi ka toye na Ancien Testament de l'homme noir na kati Ancien Testament de l'homme noir tokoteya nde kibobiso tokolobela koko Katanga asalaki nini, tokolobela koko Nzinga asalaki nini, tokolobela koko Kuku Pemba asalaki nini, tokolobela koko Mafuta asalaki nini, tokolobela bakoko na biso o biso lata bakombo na bango, tokolobela su elite, tokolobela Josué te parce que bokumisi bakoko ya Israël mingi mais bobuki mbuma ya bolamu na bango te, mbuma ya bolamu na bango bana na bango nde mutu bazo bénéficier parce que batia bino en otage, batikela bino mikumba bokumisa bakoko na bango, alelo bino bo ignorer bakoko na bino mais bozo welela keto bonga. Mutu nyonso zo ba Kongo eza mabela bakoko mais boyebi ndenge bakoko na batambola kitale moyen to zo pouvoir ya ko egeye Kongo ekozala te parce que ata reconnaître que Kongo eza mboka bakoko na biso il faut ko to luka lolenge kane bakoko na batambusa ki Kongo. Po batambusa Kongo basasosiaki na babindele te. Babindele bayaka bakutaka biso de yato zalaka likolo ya monde entier pe basengaka ba aide. Na royaume Congo na 1482 tant on dit ko ayaki bilamba ko toboka mais bakuti biso déjà tolata ba velours tolata de ba rafia tissage vanda. Bakuti déjà ba forgeron bazalaka bakuti déjà royaume moko bien organisé ba peintre bazali ba agriculteur bazali ba pisciculteur bazali ba éleveur bazali. Ba grenier bazali tous les domaines oh le les ont fonctionné monde ba ki yango pa bakoko na biso banda Égypte puis alandi susu makambo wana ti na royaume Congo. Alors to bi ke lutendele église Kimbangi cette fois déposer à la définition te ya historique en voulu Kimbangi azo tâtonner yango abungisi peuple congolais nzela biso siko tokoko tika bango accepter yango to ye na remise reprise vouloir ou pas to poursuivre bino tina suka pe boko déposer. Parce que paiement on za komba pesi biso to pe paiement on voulu Kimbangi pesi biso eleki tembe ya ba parcours na bino na musika. Donc bino boza na tembe mais place bino boko lemba na tembe na bino biso to koza na continuité pe to bandaka koloba chaque jour. Mais le quoi to dans cahier de charges to loba que programme ya bonzambe na biso tambolaka chaque mercredi nde to lobaka mercredi. So to lobi ba jour mususu dans mercredi te peut-être est tombé jour ya fête. Toujours ya reconnaissance ya bakoko na biso. Dans la description de Lutende le Seigneur ngana to za fier pour n'envoulus qui m'ont pété bango malamu été Lutende le wana ezali lié sacré ya bondeko moko o bakoko na biso elongo na nzakomba batonga ki pe bondeko yango ezali attaché na cordon ombilical ya ba génération nyonso oyo ekoyinga na sima mokili sima na biso pe ba génération nyonso e bandoko ya parce que to ba nzamba bo mokili te après biso ba génération monsieur ko remplacer c'est que Lutende le leki Jérusalem. Lutende leleki Mek, Lutende leleki Golgotha, Lutende leleki Galilée, Lutende leleki masolo tout au Bible et saleli bino propagande ya okumisa bakoko batu mususu nzoka ezali condamnation parce que mutu tout o azali mutu mwindu azokumisa magambo ya Bible azala condamné puisque ezali isolement. Ezali boumbu ba memisi yo mikumba ya batu mususu parce que yo sali livre te po olobela pe masolo na yo. Ayo sikoyo ba pesio livre moko boye selon bango yo cotisation na cerveau na yo ale lelo na banano okomo pesa moko ba référence Samson makasa nzambe yo mona ki Samson bato baza na poto bolu kemso former Samson ezaka wapi to yeba so eza na Israël so eza na Rome so eza na Italie e komona na te parce que baza ba personnage moko misu ba existate misu baza fabriqué. Mais ba vrai personnage eza ba koko na ngana onde mutu basalaki ba pouvoir wana nyonso me mundele a ignorer bango a remplacer ba komba ba koko na epo na ko bangisa biso ke nzambe na bango lekaki nzamba ba koko na biso na makasi nzoka nzamba ba koko azali na nguya likolo ya nyonso kasi batu o ba yena maele ya démagogie ba kotisi mensonge et mensonge wana ya affaiblir biso tina yango wana nde balongi biso lelo oyo bazwi biso en otage kasi Mvulus Kimbangu ayaki abetaki gazon alobaki ete vouloir ou pas libota oyo kokangola maloko anga na ndimi na nyukwama eliko bakeli libota oyo kozwa kimpwanza ya nyonso yango nde tozokende na kimpwanza wana. Pourquoi tozobenga Lutende le lié saint d'alliance tolobi bamindele bakangaki Mvulus Kimbangu kuna Lutende ezalaki na 1922 bakendeki kozwa tono moko na Chani Metal pe basudaki tono wana bakangisi yango bakangi yango libanga moko ya kayu ya munene
batie basud kuna na kati 4 boîtes acide batondisi babwaki yango na kati ya tono kimbangu sude na kati ya tono azika nano na kati ya acide après azanga ndenge akobima mpe bayaki babwaki tono wana na kimbangu na kati na ebale ya Congo to mpe fleuve Congo na bisika ya tourbillon ya makasi kasi batala boye tono ezindaki na kilo ya libanga ntango tono ezindi quelques minutes étoile filante ya 36 000 km par seconde eutaki na likolo ekiti na esika wana o babwakaki tono mpona kolakisa biso elembo ya mobikisi na nsima ya kokita étoile wana mai ebandaki kotoka lokolo ozolamba fufu na moto mpe bamonaki tono ebimaki kimbangu likolo ya tono azongeli kimbangu likolo ya tono azongela lokola barayon soleil na nsima abandi kotambola likolo ya mai na nzela ya Brazzaville toloba yango chaque ya kimbangu to babwakaki na tono asaki bamakambo isi ebele me tondo kobimisa makambo ndamudambu parceke ntango atambola likolo ya fleuve akendaki akutani na koko machwa oyo ya Brazzaville André Machwa ntango asali retour kuna na ngambo ya Brazzaville mpo azonga na Kinshasa aya konyata matambi na ye na mabanga wana etika makolo akutanaki susu na Koko Selembao akutana pe na Koko Lemba toloba yango abande kosola na bango esika batongi parlement na biso wana deja alongwe na lutendele abeti Koko ta Marsaviko ayokutana na Sainte-Anne église bande kobomba ba premier vicariat l'église catholique pe mpona kolaka bango bakimangiste kuna baloli ba makambo bakomokoso kimbango na lutendele baangelu misato babimelaki boza lokuta mutu mwindu azalaka na baangelu te mutu mwindu azalaka na bakoko meme baange wana bamindele babenga bagabriel banani ezaka koambrie mutu mwindu ezaka bakoko na bango parceke mutu soki akufi akomi esprit ale baesprit wana siko bango bakaboli yango na bajare bakomi baesprit mosusu baobenga bango baange baesprit mosusu bazobenga bango bamonstre baesprit mosusu baobenga bango eza bacatégorie mais nyonso wana ensemble ezaka baesprit l'ange n'existe pas asiko so yo mutu mwindo komi kodiembela ndenge tomonaka batu ya bapapa nkusu babimisa pe baange ya batu mwindu tolobi ezali fraude parce que mutu na mutu il faut abeta véritable histoire na ye ntango yo komi kozwa makambo oyo bamindele bayaki nango bakosa yoke baange bazalaka e na trone ya nzambe ya bamindele eza na injustice parce que trone wana ezaka na baange gabriel bamikael ange mamweni aza te ange kabongo aza te ange kasongo aza te ange ilunga aza te ange be aza te omoni ke ezali fraude biso siko faut tobwakisa makambo ya parce que ezokoretarde biso mémoire biso tolobela nde milimo ya bakoko na biso siko na kati ya milimo wana nde tokoreparti toyeba siko bacatégorie ya milimo parce que il y a des esprits bienfaisants na baesprit malfaisant ya mabe bazali ya malamu bazali eza na bokoko na biso bakoko mosusu mpe bazalaki bandoki ntango bakufi baesprit na bango wana ekoma kooblige biso na makambo ya négativité siko biso toye kose familiarize na bakoko oyo bazalaki na bonzambe bango nde baopesa biso baouverti parce que bango basimbaki secret ya kodeloge mensonge ya kodeloge oyo tozo kobenga lokola makambo ya mabe négativité mpe bazalaki kopesa biso accès ya koyeba nde nini tokobata ya bomoi na biso ntango molai mpona tosala misala ya etinda oyo nzakomba atie na kati ya banzoto na biso toyebi na nsima kimbangu wana azongaki na ngambo ya Kinshasa anyataki mabanga matambe ya makolo na ye etikalaki na mabanga wana kasi afukamaki na ye te parce que bango kuna babe okimbangu afukamaki na lutendele asambeli Yezu biso biteki kimbangu akosambela Yezu te ezali mensonge babilembo wana ya mabanga nde kimbangu anyata na mabanga etikala ezala oza bebe so batie oyo lokolo na likolo wana ya kimbangu ezomesure makolo tu eza na likolo moko te oyo ekorate kuna ezala lokolo ya bebe ezala lokolo ya yo mutu oza géant ezala lokolo ya yo mutu olataka 60 na lipapa so otie lokolo kuna lokolo ya mutu tu mundele mutu mwindu ekokaka na place wana e bilembo ya bagenou na ye etikala epe na mabanga wana na ya maboko parce que agrimpaki mpona aluka position ya kovanda eza te ko asambelaki Yezu donc angulumaki mpo aluka position ya kovanda me nzoto na ye ekomaki
echangeaki totalement parce que ayaki sikoyo na le sang coagulé wana mpe alongaki liwa donc abandaki kopela lokwa barayon soleil yango bomoi ntango anyati mabanga ezodesine lokwa moto awuti na potopoto ya acide to mpe potopoto ya mbodi ekangami na makolo ntango anyati ekangi wana edesine mabanga sikoyo ya kayu me moto anyati makolo etikali wana sikoyo mutu wana bino bozobaki oyo yesu moto atindaki boza lokuta na yango wana ezoloka kongo so tobi po tobikisa kongo tolongwa lokutana toloba verite ke kimbangu aleki yesu aza na nguya kotinda kimbangu te wana tobikisami mais so botie tembe tolobi ke la route est bloquée nzela eza te ebokozala mpe na accès ya fonctionnement te natobia ke kimbangu wana azongaki na ngambu ya Kinshasa anyataki mabanga mpe matambe ya makolo etikalaki na mabanga kasi afukamaki te kasi angulumaki mpona koluka position ya kovanda nde maboko mpe mabolongo na ye etikalaki na mabanga alobi elembo natiki nde ekolakisa mobimba ya bokasi na nzakomba oyo ebombamaki na kati na ngai mpe bondeko oyo nzakomba azalaki na yango elongo na bakoko na biso ezali ya libela na libela donc volusi deja lobaki yango ke bondeko wana ekosilaka te tala ye bayaki baboma ye na liwa ya mbalaka ta me bakoko na biso tobenga milimo ya mai bazalaka na kati ya mai kuna bayaki bafongoli tono wana babimisi kimbangu batie likolo babikende tozotinda tono ezalaki makambo baangelu te soki omoni moto azobeta masolo ya kimbangu ayotia na bayezu yebaka ezali demagogie e demagogie wana biso lobota mpona kobundana yango tolongola yango totia verité likolo ya mesa mpona epesa lumière ya sika de façon mutu na mutu asaisir sikoyo opportunité ya bénédiction na ye oyo ezalaki promis na nzambe mpe na bakoko na biso na nsima mvulusi kimbangu aliaki kwanga na libundu mpe makasa ya kwanga wana etikala ya mobesu kino moi mwa lelo donc kimbangu kuna bakosi bakimbangisa bayabi o mama mwilu alambelaki kimbangu ntongo azalaki na lutendele nzoka ezali lokuta tolobike mama mwilu anyokwama na ye mpo na makambo te ayebi ne mpe makambo te bakotya ye mpe mesure moko na kimbangu te ndenge bakimbangisa bakosaka o moto alali aloti mama mwilu ayeba ye bonzambe ya bakoko te siko boolota ye par rapport à quoi wana ezali propagande ya famille wana bazokumisa baopesa batitre honorifique yango moi basali batombe ya basorcier kuna na nkamba bakosaka bato ezali lie saint bakundi babibembe kuna ebele tolobi ke babibembe ya nyonso ça n'a pas d'importance ya kokunda bibembe kuna parce que elati déjà botutu mpo bosangisi yango na ekeko eza kuna bozokosa bato ke kimbangu aza na nkamba nzoka kimbangu n'était pas mort sur le plateau du 4 janvier, il était disparu. Depuis le 12 septembre 1951, Kimbangu disparu dans Lubumbashi, kuna na kasapa, et ba mindele ba fabriqué et qui kuna cercle ba pesa papa diangenda yango yaka na kuna masonjo wana etikala ezipi Congo. Soto mona occupation lelo parce que un grand mensonge non vandi soto longoli yango te passe na biso ko silate. Alors pour la passer si là photo bimisa cercueil wana to fongola yango devant tout le monde to fongola on a stade des martyrs parce que likambo ya cercueil kimbangista kozwa fimbo akekele ndenge diangenda lobake bakobamba bino mabanga parce que peuple a comprendre mensonge o bino bovandela boyibaka mbongo bapapa bino basalisi bandima kimbangista bamisala bashini bango na mbongo ali bamemisi bango esusu babiloko basalisi bango batravail forcé mpona kotonga ba église kimbangiste me bato wana ba bénéficier loko moko te bénéfice etikala ya famille wana un groupe de gens yango toye kokanga bino parce que vous êtes des mendiants système wana ya mendiatisme biso toboyi yango tolobi ke le Congo nous devons travailler pour transformer le Congo nous devons travailler pour transformer la vie de tous les peuples noirs et doter des emplois na peuple na biso kolongo la chômage. Ça veut dire, tu es qu'on a planning à sika to sa babilanga to longo na distraction to zo Bible Coran babikanda tout au bozo ko propager mensonge ya ba na Israël ya ba asiatique ya ba arabe parce que tout wana za ba mensonge to boaka yango to zonga sa yango na ba ambassade na bango so ba boyo zongo na ba ambassade la Bible sera jetée et brûlée dans des poubelles monsieur to tchango na ba WC ça n'a pas d'importance à ce que commis
mutu mwindu abimisa mukanda na ye babengi yango temo kia kwanza livre ya lumière 444 000 livres yango nde mutu ekobetela yo sikoyo kiboyo na vraie version nde tozoloba ke kimbango n'est pas l'envoyé spécial de Jésus so kuta na mutu azoyebi soko kimbango l'envoyé spécial de Jésus yebaka mutu ala aza mutu ya démagogie azali petit esclave ya baeuropéenne parce que européenne mutu akanga ye kimbangu kaka ye mutu afabrike histoire ya moniato ya kosa bana Congo ke yezu mutu atinda ye kimbangu soko biso tondimi ya baeuropéenne te parce que bango bakanga ye kimbangu donc biso tokuta na kimbangu abete biso soko vraie version na ye alobi bana nga na bota na nga liangenda te na bota kisoke te na bota lialungana te abete biso siko réalité des choses comme c'était auparavant bafamille wana nde bamama moli badiembela kodiembela yango siko tozokende na procédure ya remise et reprise parce que bokokangama na masonge oyo bopropage banda 68 jusqu'à nos jours tono wana ezali force ya résistance ya mobikisi esengeli mutu mwindu nyonso asimba tono wana pona kolata résistance ya kobatela bomoi na biso contre ba obstacle nyonso ya mabe ça veut dire mutu mwindu tu akoya oluka tono na lutendele soki bitumbe kobimisa moto makasi ata bokimisi yango na nkamba bato bakoya kolanda tono wana ntina nkamba et le dossier du tono ekozala rekile na lutendele parce que bokoki komema yango na nkamba te boza na droit wana te tono papa diangenda azwaki wana maboko ya bapêcheur kuna na lutendele ezalaki ya ye te ye mpe ayaki kaka alandi trace mais trace wana ye alandaki fale siko avalorize tono fale banda kolakisa yango na télévision bana kongo bamona yango me bino bosali bosoni ti lelo bobombi tono bolakisaka bato te e peuple congolais to mpe mutu mwindu akomi na baduti na histoire ya kimbangu mpona nini mpo bobimisi kimbangu mokie par rapport ya bana Israël suite ya kobanga colonisation siko biso toyei kobimisa kimbangu munene parce que nous ne sommes pas colonisés on est venu débarrasser de la colonisation de toute l'Afrique et libéraliser l'Afrique par rapport à notre propre mode de vie wana bolinga te tokobunda na bino bitumba o biso toyeli yango wana kolibere mutu mwindu nyonso tu na basystème colonial oyo eyaki koenvahir biso kodote ye sikoyo propre système na ye oyo ekomema ye na transformation mpe développement na évolution ya bomoi ya bayindo banso ya mokili mobimba donc tobiake tono mokili mobezu ya koluka tono wana parce que bokosaki bato oyo yezu asekoki kuna soki na golgota soki na betelem soki wapi baafrikain bakoma bafuta babiye kokendaka kuna trace wana ezomona te eza masolo ya lokuta bafabrike bamakambo mais tono bafabrikaki te tono atolobi ke ezali elembo ya mobikisi mpo ezonga na lutendele mwana kongo tu africain to akoya wana mpona kosimba tono donc tozoya korécupere secteur wana nyonso ya lutendele ezali lupango na biso tokosala nango misala tobanda osala losambo wana na ane mobimba tobanda kokende une fois comme pèlerinage mpona tokolisaka bondeko ya nzakomba na bakoko na biso mpe ya biso bagénération ya nsima bilembo ya matambe ya mabanga onvolus kimbangu atikaki kuna na lutendele ezali miroir ya détermination ya parcours ya bomoi mpe bomoto na biso donc mpona todétermine bomoi mpe bomoto na biso esengeli tokende na mesurette wana kitalatala oyo kimbangu atika na lutendele kotya lokolo na oso oyo ekoti nguya oyo kolata ekopesa yo détermination ya parcours ya bomoi mpe ya bomoto na biso asiko bino bakimbangiste bozolinga bosakana na biso bozwi tono bobombi tono balobi ke eza kitalatala eza mesurette mpo mutu nyonso aya otya lokolo na ye wana simba mpe tono bino bobombi bilembo wana siko bobombeli yango banani ala bozoteya biso yezu oyo ozobata ke na bato lola bo siko tono wana tosali misala nango te donc yezu aoyaka azwi bato bakela bango lola tono etikali mabanga etikali parce que mabanga wana kimbangu atikaki babi etikali libela na libela bagénération to ebanda oya koluka yango ebanda oya mpona koluka délivrance ya bisika wana liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko donc bilembo ya matambe ya mabanga oyo kimbangu atikaki ezali miroir ya détermination ya parcours ya bomoi mpe ya bomoto na biso donc mpo toyeba kodétermine parcours ya bomoi mpe ya bomoto na biso esengeli tokende kotya makolo na biso na mabanga wana kodeloge bakimbangiste korécupere place wana parce que bozwi déjà tono bozokima yango na nkamba sikoyo bongo mabanga
Obongo makasa kwanga. Donc boko zwapela makasa kwanga boke tchana mise. Boko zwapela mabanga wana eza mabanga minene eza esika moko. Boko zwala mabanga boke tchana mise. Boza ba voler. Boza ba démagogie biso ko tikela bino accepter tolobi ke tonne kozonga esika mabanga ezali. Bilembo sama na lutendele sama na nkamba te ya nkambe ko tikala ya nkamba. Ya lutendele otikala lutende chaque lieu saint et ko tikala na bilembo na yango pona to exploitaka. Bolamu ya chacun autre zoko benga lokola lié sacré. Makasa ya kwanga ezali elembo ya bomo ya seko pona ngai na yo to bate la continuité des programmes ya bakoko na biso. Batika ya makasa ya kwanga pona olakisa oke mutu wana azali likunzi ya elonga, likunzi ya lobi kwa leki Yesu. Donc toko comparer ni na Mahomet ni na Bouddha ni na Jésus-Christ batu tout ba comparer kimbangu. Baza ba problème très sérieux na génération na biso parce que kimbangu akomila kisake alekaki Yesu. Est-ce que bino bato bote ki lokuta na kombo kimbangu boza na place cité boko bata mana banda ko ba misu ba oza lapide neti bakianga ni wana nyos tout batei mensonge ba développer lokuta ba papa na bango. Alelo mbongo bazoyi ba maboko ba congolais bazoliaka ba ovimisa mabumu mais bazozanga siko misala osala na yango. OK, le Congo nouveau to pe Congo asikeza Congo ya développement. Congo est au sala ba usine, Congo est au sala ba industrie diverse, Congo est au sala ba développement ya vie sociale ya mutu mwindu nyonso pona toza na ba salaire. Donc vie ya sikamwa biso to yenango vie wana ya kala déjà nzuluki obino botambolaki na yango depuis ba papa diangenda ti lelo to ba déjà que papa diangenda était allé à Cartubiri en Angleterre ba melisa que 25 litres ya bibembe ti lelo maji wana tika na nkamba na nous to périfier nkamba ti. Ça veut dire nkambe ezali place moko ezali satanique. Toko ya wana toko beta balosambo ya ko purifier nkamba pe ko bimisa mensonge munene evandi kuna ya ekeko. Obo tchana cercueil parce que kimanga kufaki te bino bogendima botutu ya koloka Congo bozwi ekeko boyena yango bozokosa bana Congo ke kimbango azana na katoko fongola cercueil wana. Dossier na biso ka yango wana donc cercueil eko fongwama parce que les deux avril 1960 boboye cercueil fongwama bokibisaki on na matadima yo et na matadima yo bomemi yango na nkamba parce que tozo ya nkamba pour retirer les cercueils tozongisa yango na stade de martyrs to fongola to lakisa bino ke kimbangu asalelaka kwate. Mon quoi oh bino bochaki na cercueil ya kimbangu na les deux avril 60 na koti ya bino makanisi wana parce que kimbangu aboyaki kwa palobeke kwa ezo kokanga vision ya mutu mwindu moye ezala emona musike ezate alilelo ba papa echau na ba cardinal malula bakecha ba kwa likolo ngomba mangenge oleboka echa na Golgotha makambo ya Yesu ute na Golgotha ute na ngomba mangenge te tala buzoba tango tobike ba messager to mataka déjà likolo ngomba mangenge to bukaka quelque quoi ba catholique mais ba soldat ba yaka masase betaka likolo ngomba pona kolakisa bango déjà que bana bilaka o balobaki to koya toye to tiake lembo. Mais siko tozo ke siko na finalité misala poto sokola Congo to ko buka ba kwa nyonso parce que yango mutezo ko multiplier liwa so bomo ya bato bazo kufa nyonso eza ba kwa wana yo muto mesala ko lata kwa bolata ba kwa mais zwa photo na o chango kwa tindela papa na yo soko daga na France tinde papa na daga na Congo au moins ba wandi ko lela ba bi okufi donc kwa ezo lakisa elembo ya liwa mais ezo sala multiplication ya liwa mutu mwindu azaka na kwate mutu mwindu azana sini na emoko bo eza ndemo na kwate sini o bakoko bande ko lata na Egypte babenga yango etando na ema ezo représenter mutu eza le roi forme ya mutu a mutu apanzi maboko tout droit na sena yango to bengi yango etando na ema na mona ape bande ko ebele balata yango ya mwana nde sini na biso me wana eza kwate wana ezali sine eza na pouvoir na yango moko tokolobela ba signe de l'homme noir tokopesa ba explication ya signe na signe o bakoko batikaki na explication on sait qu'il faut to bande osela nde ba signe na biso pona to absorber ba pouvoir o bakoko bazaki non mais soto osela ba signe ya ba yuda tokotelengana parce que toyebi mutu na makolo ngo te pe toyebi signification na ngote loba ya nzambe bomo ya seko o bakoko etika la seko tokobanda kokende mbala moko na mbula mobimba chaque année kuna na lutendele pona kosala losambo ya kokolisa bondeko ya nzakomba pe bakoko na biso elongo na biso batu ya lelo. Donc lutendele ezali liese moko oyo tobike twanda kokende kuna ane mobimba mbala moko na date na yango tokopesa date 1922 nde evenema elekaka mais eza na date na yango
soda chwane koki to ando kende kuna lutendele pona ko beta ba losambo ya alliance losambo alliance yango to uti ko sala awa kimbangisa za losambo te kuna bango basangisi makambo na Yesu mo eba buka bolamu to pe mbuma ya bolamu ya misalo kimbanga salaki ezate yango moni misala nyonso ya kimbango ezipami eboti matiti mais eza nango parce que alongaki déjà makambo nyonso sikolo kwa a éclairer nga na yo na kata vision du monde esengeli siko to kata matiti wana na banzela o ezalaki déjà tracé pona nzela emona siko lisiblement et to éclairer nzela wana na kombo ya kimbango pe kombo ya nzambe pungu pona kopesa sikoyo espoir na ba génération ya sima elandela bopeto pe bosolo ya nzela iloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko donc lelo tolobeli lutendele pona koyebisa bato ya kimbangiste ke batika mensonge parce que mensonge na bango mokolo moko te ekodouble biso tozotambola na code moko oyo mvulusi kimbanga alobaki bana bi ekota omiso na bino te lokwa alobaki bana bi ekota na miso na bino te biso mpe tokolinga mensonge wana ekota biso na misu te donc soki bozobeta masolo ya Yesu na kimbangu biso tokodevoile bino mpe bokolemba na nzela biso tokolemba te towana souffle mulai tozopanza deja sango bato bazoyeba deja lokuta na bino place nini ezali ala longue bato bakokima bino mabonza wana ekozala lisusu te parce que bovandeli bamabonza bosala basociété boyebi ke soki boyembeli ku kimbangu te bozoyembela kimbangu ya Yesu kimbangu ya Yesu biso toboyi ye parce que soki tozosangisa kimbangu na Yesu nguya kimbangu ekosala te na kati na biso mpona esala ndenge esaka na 1921 il faut tokabola kimbangu na Yesu baza ndenge moko te kimbangu aleki Yesu musika alamusa 146 morts Yesu alamusa pas même 3 morts pas même 5 morts parce que Yesu bino bozobeta existate ezali Yesu ya demagogie yo moindo nzambe alingaki yo utakala yo moindo loposo nzambe amponaki yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ezali wapi yo moindo nzambe alingaki yo utakala yo moindo loposo nzambe amponaki yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ezali wapi awa na se nzambe alingaki yo atindi mvuluzi kimbangu lelo elaka ekoki ekiti na peve ya Kongo tokotosa lisusu nani na se yo moindo nzambe alingaki yo utakala yo moindo loposo nzambe amponaki yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ezali wapi poso moindo zali kozala nini po yo zongela lelo nzamba bakoko na yo poso moindo zali kozala nini po yo zongela solo nzamba bakoko na yo lolenge moko na mikili misusu bango basambelaka nzamba bakoko na bango lolenge moko na mikili misusu bango basambelaka nzamba bakoko na bango koko kimbangu zongela banana yo ya Kongo po bazongela solo nzambe na bango mama kimpa vita zongela banana yo ya Kongo po bazongela solo nzambe na bango bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya mboka ya Kongo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso ya mboka ya Kongo bwanyama yele ye na bilenge lobaki mbangu pona mokili mobimba peva Kongo ye na bilenge lobaki mpa vita pona mokili mobimba liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakomba solo pona mokili mobimba totombeli bakoko banso pokwa malamu na kombo ya nzakomba tozali siko kolengela manaka etali le 18 mars 1921 tozala na milulu munene ya kotombola lisusu lokumu ya mvulusi kimbangu parce que biso lobaki ke tozali ba responsable ya mobimba ya kimbangu
toye kolongola bakimbangiste parce que bateyaki mensonge basangisi misala ya kimbangu na misala na soloka lelo bafrene pouvoir o kimbanga tikelaki biso elembo ya lobiko ya ntango nyonso yango akutai na biso atindi biso alobi boyebisa sango elamo na mokili mobimba bobanga eloko te ata baza na mbongo na bango eza ya makila mbongo eza ya lokuta ya démagogie mokili ekokanga bango parce que vérité eleki mbongo ya bakimbangiste na makasi tobi mbongo bakimbangiste baza yango ezali mbongo ya moyibi parce que bayibi mbongo pa ya bandimi basalisi bandimi ya voa même bilanga ti lelo eza bandimi bakimbangiste to basala bilanga mpo na famille wana ça teni compte koyeba ke famille déjà babonga kala bobilo bozo babola bozo nyokwa me bozo kende kosala esu bilanga wana revenu nango emonanaka te soki boloneli bango biloko bazwi biloko balesi mabumu na bango biso siko système wana toboyi parce que mangongela yaki alakisa ke soki toloni revenu ya biloko na biso ekozala mpona ebimisa ya motu nyonso salaire ekozala mpona kosunga peuple na biso na bapasi ayango siko toye na lutte contre la pauvreté po tosala bilanga minene tolongola mabota na biso bafazer bazala dispari na Congo baenfant de riz bazala dispari na Congo kodote mutu nyonso domaine ya musala to métier moko songolo mpona bisengo ya Congo etonda plein koleka mokili mobimba misala oyo biso toye na moya ngwana me mpona to réussir misala nyonso esengeli na toboma distraction ezali bakiangani banda baya bango bavandeli développement ya mensonge oyo tobengi démagogie koyiba peuple congolais mbongo kovimisa mabumu kokosa bato ke bango baza banzambe tolobi kiangani oza nzambe te nzambe amelaka mai te nzambe batielaka mbongo na kitunga te azwi yango atiango na bapoche ne nzambe ata mwana mutuka te oza nzambe okenda okutana na Félix Tshisekedi lelo solution ya guerre na Congo na este bozwi nanu te me lelo bino bozolinga boambrouye bamessager na Kinshasa te bamessager na Kinshasa ezali fruit ya misala oyo mangongela asalaki elokwa bino bozalaki contre mangongele vous ne pouvez pas coopérer avec les messagers mpona mpona komema bango bimemamema non bino bosala programme na bino ya kokumisa bana Israël bamessager baza wana mpona un Congo nouveau donc bokokotisa biso na badistraction omema bato na bakulumbembi te parce que même prière ya kulumbembi boza nango te mais boza kaka wana kobeta masolo kulumbembi ndako moko boye na royaume Congo batonga yango te etongama yango moko mais eza batrace ya bakoko sikosoki etongama yango moko banani bazalaki kuna boyebi te bino bozaka na précipitation historique de l'homme noir mpona bobusangisaka yango na makambo ya bana Israël tondima bino te parce que toza palmarès ya tous les liés ya bakoko na Congo mobimba mpe na Afrique mobimba mpe baplace wana nyonso tokokoma mpo torenverse bamakambo nde tokendaki na Sénégal tokenda kopesa ouverture ya continuité de programme na bisika bakoko basukelaki après toke renouveler contrat ya bomoi na biso na lieu saint ya source de vie mpona na renaissance kaka na Sénégal après toke siko kosalimenter na niveau ya Égypte parce que tobaki ke Égypte azali lieu saint ya alimentation asko lokwa tokoti na parcours ya kotia matambe na bisika bakoko na biso elingo bake tolingi to briser to pe to buka minyololo nyonso oyo batielaki biso oyo efrenaka bolamo bomoto na biso pe tolingi tozwa siko liberté totale ya kogere mobimba ya kibo biso moko sans intervention ya baeuropéenne sans intermédiaire parce que baeuropéenne bakozala juge par rapport badétruire mokili batambusi mokili na bamayele moko ya mbangu ya kosalelaka commerce ya kotekela mutu mwindu nzoka mutu mwindu siko azoya na mayele ya solo mpona kopekisa sikoyo la destruction de ce monde ivulule numala shuma shangu shima yami kafunga kami mvulu zikimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile koka makeke yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala ivulule numala kimbangu ningi kukula yami kimpavita walingile mama nzinga ningi kukula yami mama makeba walingile mama wanzile ngovile koka makeke bakoko walingile kongo ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala do pona mukola lelo tosuki wana yo messager na Kinshasa to pe na mokili mumbo bozali koyoka ngai bateyaki biso litoi
fongola matoi na oyo kambala moko pamba te tolobaki déjà que après disparition ko Mangongele atikela biso consigne ya principe na caractère oyo totambola nango soki yo komi bitambola tambolo ozoyeba esusu eloko nini yo kosala te to mpo ozoyeba misala nino Mangongele atikaki te mpo todevelope place ya sukelaki elingi kobake okokota na bulu yeke bakimbangiste parce que yaki mbangiste akotambwisa messager te tozalaka na Kinshasa toafrontaki bango na centre d'accueil bayebisaka biso ni babi ke non tokolabore na bango Mangongele était catégoriquement aboyaki yango abe biso toye kokolabore na bino te parce que bino boya bata démagogie ayebisa bango bavérité alakisa bango montre horloge de l'homme noir alakisi bango calendrier alakisi bango écriture na chikongo pe apesi bango message juste oyo Mvulusi Kimbangu alobaki toyebisa bango yango epesa bango kanda bakangisa Mangongele pe bamenaki vidire par rapport ya makambo ya ebisa ye bango siko boni lelo Mangongele aza te bato mosusu balingi bato koprofite na nsima Mangongele namonaka bafumu di fima musala oyo ya bamessager na kimfumu eza deux choses différentes peut-être yo ozokanisaka soki yo ozwi bamessager moko boye otamboli na bango na kombo ya liloba ya Nzambe okobénéficie na baénergie ya misala oyo Mangongele asalaki rien du tout parce que tokutana na bafumu kuluka na mbangi bato wana nyonso tobayike bazali bato ya démagogie balandaki trace ya misala oyo Mangongele atikaki lelo oyo batie bulu yeke na kati ya bamessager mosusu bakei na Équateur topekisa ye makambo wana tobike Mangongele atika ye makambo te tosala makambo Mangongele atikaki soki yo ke Équateur okotelengana kuna baboya koyoka batiaki tembe bato bakenda Équateur lelo oyo bakima mosusu bazonga na Kinshasa bakoka suki koloba te parce que bayekolaki bien te siko ntongo molakisa aza tele mutu na mutu akomi oluka mitambwisa na ndenge na ye o biso olobike na bamessage ya Kinshasa na biso tozaka eloko moko mutu akotambola na ndenge ne aza te mikanda tout otambola nango o syllabus o boye makambo te bando obima esika moko tokaboli yango partout so tobi tokabola syllabus ya prière ekoki eti na Kinshasa parce que baza nango te ça veut dire il faut bazwa yango à partir ya administration extérieure pe bayekola yango po bayeba makambo nango eza nini baza na baprière mais logique oyo biso totambola nango ana extérieur bango nano bakoti na logique wana te bango baza na logique kaka d'ensemble ya kosala répétition ya makambo Mangongele atikaki oke tolobi message ekosuka na répétition te lokwa Mangongele ayaka atikela biso message il faut to développer yango parce que atika ye makambo tous ko makambo wana to atikaki totia yango na mikanda na balogique na yango pona tozala sikoyo na fonctionnement juste parce que tant tokozala te tokotika sikoyo bana continuité tokotika bango bamikanda baoyebake makambo ya losambo etambolaka boye makambo ya Mvulusi Kimbangu etambolaka boye makambo ya liwa bageraka yango boye makambo ya mbisi ezalaka boye makambo ya mabanga ezalaka boye donc 444 000 livres balobi livre na livre eza na makambo na yango sikoyo musalo batika biso na tosali te tokomi na kimbaimbai ya kolandaka église kimbangiste bakosaka biso lokola bana mike o tokokende matadima yo depuis tobanda odiscute na bango toke matadima yo combien de fois Mangongele ye moko akendeki kuna matadima yo plusieurs fois bapesaki accès te afongola amemi biso na 1996 et 97 ntango tokezwa tozwi nzete ya boulevard du 30 juin sika Mvulusi Kimbangu akota na kati ya nzete totie na molangi totie mai tobwaki yango na matadima yo mission accomplie première fois tokotaki mais ezalaki mpasi mpo tokota parce que ezalaki époque ya dialungana batelefone elelaki ti ordre efo euta na nkamba mpo bakotisa biso tozalaka 38 personnes na kati ya matadima yo mais lokwa Kimbangu alobaki bokende nga moko na opesa ordre ya suka bokokota tokotaki tosangisi bokasi ya boulevard du 30 juin arbre de l'indépendance et de colonisation na matadima yo lieu saint ya grande puissance de gloire après deuxième fois tant toye na 1998 toyokuta batieli biso bapomba bamaître na porte ya matadima yo Mangongele abi makambo bawelaka te mwa mpe tobundeza te tobaluka biso tozonga il y avait des messagers militaires o balobaki te ko Mangongele biso te tolakaki bato kuna ke tokefonga matadima yo mwa tozonga eza te fo tobetaka bato makofi po tokota tofongwa matadima yo Mangongele abi non place wana so bokena mobulu bokolimwa bakenda kuna mobulu te tobaluki tozonga kaka bango mo bakimangisa bake bafundi biso na la police eza na ngambo wana
Et dans la police, on a samba qui a un gouverneur église qui mangiste à l'ongwa kamba ya ki tu to samba qui ba koka ki te ba kimaki. Parce que madame va compte à rendre na biso. Ce que yo que négocier na bango sur quelle base de dossier ni yo que négocier na bango. Yo que négocier na bango, ba négocier na ennemi, OK ya zo kosa, OK tete OK na kulumbembe les DG biso to bougera tete OK na ngengenge. Ce que messager oyo akotika programme mangenge le DG Olandi ba kimbangiste c'est koza petit mendiant. Biso da ba mendiant te to bi ke to yo ko botola makamtu o kimangisa za nango parce que za bango te ba te ya ki kimbango na démagogie ce que biso ba vrai kimbango to ye to sa remise et reprise na bango eza négociation te parce que ba mbongo ba na ngota ba pesio e bongisa Congo te eza mbongo moyibi ya ba papa na bango bazo sangisa batu kokosa batu ke kimbango za voyage Jésus ba tchema bonza ba tcheli bango ba mbongo papa wemba dévoiler bango ava kufa elonga Jésus ba lata po basala batu mabe ba kosa ka batu a église kimbangisa ba papa baleki ba mama baleki ba papa banda ba banda oyiba mbongo ti lelo basali ata vie sociale congolais te basisi nzala bana Congo te mais bazo koyela kako biso to banzambe to bekianga no nzambe te oza nzambe te nzambe azali bumunene pe bongo te mais lokola boboyi kosala bilanga na propre volonté la bino bokomisi bato baumbu na système basalelaka bino bilanga bino boyibaka biloko wana boliaka sa kokanisa pasi ya baninga bonzambe boyi makambo wana bonzambe bakona biso ezoloba soki baninga bazopesa quelque chose bino mpe mpo boéconomize mpo bozongisela mpe baninga na de retour mais bino bozozwaka mabonza mpo ane bwanda okozwa etikala système toyo koboma système wana système ya mabonzi ekokufa système offrande ekokufa na tout l'église ya monde parce que eza interdit na droit divine tokotya mabonza te bokotya baoffrande te parce que soki totuni bino bandimi bachrétien bamusulman bakimbangiste bozolanda principe na caractère ya bible ezokooblige bino bopesaka bamabonza mpa bapaster na bino bopesaka baoffrande na badime soki totuni dime ya paster mutombo apesaka mpa nani parce que bandimi ne bapesaka badime lelo ya komi éveil patriotique bomba mabonza oyo ozwa mbongo wana yango tindeli bana na poto yoka siko obongi te lelo komi olela pasi bela yezu donc tokosangisa bino par la force bapaster bokodémontre nguya yezu oyo bobetelaki tolo avant bokota makambo politique po continue ayaki sauvons le Congo osauve Congo nde na bible yo sa propagande na bana Israël mais ozoloba sauver Congo ndeni parce que mukanda oyo memi esala propagande européenne eza ya biso te sikotan yo ba éveil patriotique te ya peuple makambu na ye c'est moi na Congo omoi diamant na yo tango bebimaka ke na Europe abe européenne nde mbaocha bulu ye ke yango yo ozwa revenir ya diamant te bazokosa groupe de gens moko bo ba congolais ba petit esclave oyo tobenga lelo ba gouvernement en place bazali bana misala mindele parce que bango baoke signer ba coopérative non ba mindele mais revenir ya biloko mboka ezozongela biso te et quand est-ce que tokolongwa na bapasi oyo yango la communauté internationale bantou a une plateforme complète pour doter programme ya sika au Congo et fonctionner nango par rapport ya revenu ya tous nos biens il faut zonga gasko pa bana mboka to ça sko école ya ba mine wana mona na kamona mboka zotanga mine azomona yango pe pas asko na maïla ko transformer yango mais siko système bo memela biso ya colonisation to boyi yango parce que nous ne sommes pas colonisés donc voilà pour na mukolo lelo to suki wana nzakomba aza na biso elongo messager na Kinshasa fongola mato yoka malamu pamba te soki toyoki te la route est bloquée ndenge ko mangela lubai ke ba koko makambu oyo ese bo comprendre to comprendre ba koko makambu oyo bo comprendre bwanya mettons azalaki te compréhension nyonso to bande ko ndima et mon ana esute mutamta ko mo luka sama kam na ndenge ne sko ba tant onyo so to perdre document to bongisa te bon to promettre ga mokili kete ko kimanga lobaki to kobikisa mokili obikisa mokili na quelle base ya document oza ba document mais chango na propre cause la distraction te Hollande église kimbangiste banda Hollande église kimbangiste a kosi bino na ba $20 et bongisi message te et créer vie sociale ba messager te mais abiso tozo luka ndenge stati el lobanza belobaki ke o tozo benga lokola salaire na biso et bando utana makambo etali misala na biso donc toza batu to il faut to sala misala poto bimisa ba salaire
to déterminer vie na nga na yo kotambola ndeni to assurer vie ya bano tozobota tozongisa bisengo ya Congo comme c'était auparavant misala biso to kosala mwa biso to yete toza ba mandia na sima ya batu ba messager biso na sima ya ko mangongele ba biso ba kei papa kazuwa eza mabete parce que papa kazuwa pa ndolo benzamba bakoko mais yo batikela ko musala tant yo tiki musala na yo okelanda maître mususu ça veut dire osali abandon de poste parce que maître wana yo landi na maître na o bazaki même principe te même si bazala même principe ya nzamba bakoko mais esaleli eza différent parce que bato balo benzamba bakoko toze belé mais na kati wana ba misu pe bazali fausseté parce que ba osangisa nzamba bakoko na ba bougie ba osangisa nzamba bakoko na ba croix ok makambo nzamba bakoko bacha ba croix te bacha ba bougie te eza ba forme nango o etambola makambo nzamba bakoko babela ba angelou te parce que soki bobeli ba angelou tokotuna bino provenance ya ba ange wana bo copier concept européen parce que ange kabongo aza te banda mokili banda munde ntango ayaki na makambo ba angelou ti lelo na alakisa biso ange Gabriel kabongo te ange ilunga te ange kabeya te ange kalonja aza te ya muluba ange ya mungala aza te ange ya mutu abandundu azate ange ya mukongo abakongo azate bosiko ndenge bino bato bakongo bozokotisa makambo ba ange na kati ya makambo bakoko na biso non bokosi eza fraude parce que tokoluka ange ya mutu abandundu tokoluka ange ya muswahili ya mutetela ya muluba ya mungala ya mbunza ya ekonda ya libinza baomona na te donc totika kosangisa bisangisa sangisa mutu na mutu a évoluer na propre historique na ye pona mokolo lelo tosuki wana tozaleka na mingi ya koloba yango tolobeli na lelo makambo ya lutendele pona église kimangisa yebake tozo ko surveiller bino démagogie et kozana espace te ti place bokolemba to okanga bino donc objectif biso to yenango remise et reprise pe boko dépasser biso te parce que biso nde wana kimbangu ya solo bino bwana kimbangu ya lokuta kimbangu ya Yesu n'existe pas au Congo kimbangu ya Yesu ezali démagogie ya affaiblir peuple ya kozongisa moral ya peuple sima ayi yango siko toye ko lamusa moral ya peuple wana ko boma masolo ya lokuta ya Jésus ko approuver que kimbangu dépasse Jésus par rapport ya makambo tout oya salaki donc kimbangu asalaki miracle était mais asalaki merveille. Parce que le mot miracle, ce miracle peut être merveille. Tu expliques à moi chaque fois que le mot miracle est outil na trou cosmique. Trou cosmique est outil ezali libulu ya magie oyo esimba makina Sanat Kumara. Na obozo kobenga lelo oyo bobengaka na France Paris Saint-Germain. Maomba ye na makambo wana miracle yango epesi avantage basala biloko mbangu mais merveille ya Nzambe ezalaki intervention ya Nzambe vis-à-vis ya injustice o bazonga basala mutu ke bokangi ki mambo bwage na tono loko ezalaki posa na yete asala bino mabeta azalaki na raison makambo azoloba mbala mo Nzambe azoko intervenir po na ye a transformer nzoto ne akomi na makila coagulé bomo ya seko akufaka te mais lelo siko bowangani ye bosangise na bapaya bokumisi bana Israël na sima kombo kimbangu mino bolia mbongo na kombo kimbangu mais lokumu bopesa bana Israël to bika fimbo kekele ekolongo ya bino na buzoba wana pona bozonga batu ya solo boyeba musani no kimbangu ayaki kosala pona tobuka mbuma ya délivrance ya bokasi na nzakomba oyo alakisa ikat na biso etikala sebongo oboyi bakoko na biso fimbo kekele osoye na kongo nza na libumu totondo totondo pona mokili mobimba bakoko banyoko amaki ntongo molai tondimela bosolo wana pona ngana otokangolama totondo pona bilenge ya nkoto mibale biso tozali bakitani ya bakoko pamba te balobaki yango poasa ete tozali bakitani na bango ya suka oyo toye kokokisa mokano ya manso oyo bango balobaki na kombo na biso kasi bango bazali bakitani bazali elika na biso ya tango nyonso butu pe moi lobiko na biso ekouta na nzela na bango soki totie bosembo ya etamboli to pe ya balolenge oyo bango balakisaki tozala na yango mpona totambola na nzakomba elongo mpe tosepela na manso oyo apesaki biso totondo mpona bileko ya bagénération oyo ekoyingela na kati ya mokili na nsima na biso mpona kokoba yenda ya kino suka te pamba te kombo na Nzambe ezali libela na libela pona bolamu ya mokili mobimba totondo
liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko oboyi bakoko fimbo